Maso nasali yo eza na nguma ya moto ya pamba mpo nini olingi obwakisa nga maso nasali yo eza na nguma ya moto ya pamba mpo nini olingi obwakisa nga maso nasali yo eza na nguma ya moto ya pamba mpo nini olingi obwakisa nga maso nasali yo eza na nguma ya moto ya pombo mpo nini olingi obwakisa nga tomitalaka nanu eh? fo tomitalaka nanu eh? tomitalaka nanu bien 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 tomitalaka nanu tomitalaka nanu tomitalaka nanu tomitalaka nanu zwa mitalaka nanu bien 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 zwa mitalaka nanu amitalaka nanu bamitalaka batalaka kaka feza la star master na nga moko de longue date voilà bokoti bokotana bokota nde sisi Hmm. Nao dégager. Nao dégager. Nao dégager. Nao na besoin na compliquer nanu te nao dégager. Nao na besoin na compliquer te mais nao dégager. Si si. Nao dégager. Oh. Maman nao dégager. Oh. Maman nao dégager. Nao na besoin na compliquer te mais nao dégager. Bon si ça. Bon si ça. Osez. Tout en porte. Bon, je prends mes enfants, je fais mes vidéos, j'ai rien à faire. Et c'est fini. Bon. Bonsoir, bonsoir na bato baolanda biso, bato balingaka biso, bato batalaka mpe biso, baoyo mpe balingaka biso te, donc eza bongo. Bonsoir na bino toi. Donc bonsoir na bana moto epela. Bonsoir na groupe na biso erataka te. Hein? Eh, erataka te. Esther Rodriguez ya ba Rodra. Si si dia na mole na Canada, dia na mole master na nga. Maître Yuri. Eh, maître Yuri. Eh, si si maître Jérémie Penda coach ba coachaka kaka. Wana bata groupe. Blandine Osako Sakologie. Otetelaki mafumbe. Rando ne tombera jamais loba otetelaki mafumbe. Si si mami ngende royaume des royaumes. Ya Jonae. Eh, mwasi adimi façade un coup kao boyo tikali si oh, wana gros port poupée Barbie Barbichette Barbichoua Barbichou mwasi alonga mwasi akoka esalaka nga genre to naloba ya bongo donc poupée Barbie Barbichette ekipe ya makasi mami ngende royaume eh, mami ngende royaume ya jo na ye ya mobali na ye ya ye moko ekendaka bongo Chocopic Lina Machuda, master de moi. Chocopic Lina Machuda, master de moi. Taka lobi okomaki na ozalaki na Laye les roses. Obeteli master no minuit okomi chez nga. Donc 2 heures du matin okomi chez yo. Donc ebetama bongo. Si ozalaki na Laye les roses, na famille na yo. Anelka Ballon d'Or anti-terone. Nyama inverse, bakama. Anelka ballon d'or anti tero nyama inverse bakama ya yoyo manyango yo play ata na ozwa o te namoni nzoko ozongi ozongi ya yoyo namonaki ozongi ya yo manyango yo play molelo na Belgique si si JDT mamuluba mpe ata namonaka o te nazwaka o te JDT mamuluba baboya ba yango banani si maître Yuri Kalenga bonsoir à toi na banda siko Mary Dantite bonsoir à toi Diamant Love bonsoir à toi bana mona tido ye lelo na ye Vero Meya Kenny Balu Karine Matala Mignon Jackson Lulu Swilling Lulu Swilling bana moto epela Lulu Swilling Delphine Lioko Delphine Liyoko boka na bana moto epela Delphine Liyoko Lulu Swilling ameli masuba amelaka masuba. Kenny ya babalu balu ya bakeni Kenny balu Mignon Jackson tata Igwe Mobutu mami na sesiseko sisi ah, ekendaka bongo ekendaka bongo mamisa mboyo mamisa mboyo delfi liyoko ba eh. da tata igwe tata, tata igwe mobutu dido riche barando dido, dido riche barando jules maclaude bosema de moi même le reste toza na bino naye na lelo bonsoir karine nitu diamant love diamant joyeux anniversaire à toi ma chérie et plein de bonnes choses lelo eza na rando nayeli randos na babi nayaka kaka rando naye na oloka liboso na ya no nayeka ngai naye motu moko ngai na bayi boye ngai nakomelange na te nde baya pati ya pati poupe barbichette barbichou mairie dentite motema ya vie na ngai moko maître gauche droite lelo maître gauche droite ngai aya na ndako mpo ngai yambaka aéroport masu ekonana losema ebeti masu ekonana bolingo mpe nani masu ekufi na kati ya ngonge soki longenge bolingo mpe ngai na libongo naleli ye ngai yo libongo awa ezalaka libongo ngobila libongo eh? awa ezalaka libongo aéroport bato nyonso bakitaka awa ya zomondele mpona na makambo ezala bongo yango moni lobi nayaka mabe bonsoir à toi lobi bomoni ayeke vraiment ke shokopika la pointe akiti kala te yaneka ballon d'or to odosa badéménagement peut-être nde badéménagement vraiment tokomi sikoyo tocrée sikoyo boîte ya sika toza na boîte ya sika tokomi kuta na boîte ya sika na ye lelo na ye ngai nayaka ngai nakosaka te internet eza lokuta trop bato bakoma kokosa mingi na internet bato bakoma kokosa mingi ngai alata chaussure ya cher ngai alata ngai nakozala kaka na de bilamba trois bilamba mais eza ya cher eza lokola ya mbwa wana tokolata elamba coca cola nayebi te ya coca cola wati sandale combien te biso bete basandale ngai neti chaussure oyo nalati sandale oyo fo nalongolo sandale oyo sandale omoni sandale oyo omoni sandale oyo sandale oyo eza valeur ya 500 euro osombi yango boye 500 euro ta boye cash mbala moko 500 euro ezalaki prix nango kutu 500 euro te mpo oyo ezalaki cadeau ya mamisa mboyo donc moni oyo eya na facture na magasin nango na nini nango omona yango te boye to nga basande nanga nyonso nati ezalaka ya bien so nati ya normal loba nasombi ndeti babiloko ya ba ba mineli ba morgane eh, wana basandale normal yo kizengi oyebi olata te yo naye nona makambo nona elamba omoni yo kobeta elamba te kobeta nzoto tomoni nga nga na mwasi ya mondele yo olingi okomisa nga mapeka epolete tala nga ma chérie ta lipeka ta lipeka tuta nao lipeka lipeka mwasi omoni lipeka ne eza ebimisa sikoyo chaleur ya parfum ya kitoko omoni lipeka mwasi tala nga lipeka tala sikoyo nzoto tala nao makolo makolo omoni mwasi mwasi c'est comme ça koyi nanga complexe te botyanga complexe te na mwasi ya modefi akuti nakonda mpo na na libumu sikoyo econcorda na masoko na nzoto ekenda me nakozala boye te hein o oh, madame mikolo madame entrepreneur madame entrepreneuse omoni video ti bomoni video bomoni local eh, bosatire ekoti bino nano te eh. ekota bino apres ntango bomona bamateriel bamateriel mo madame mo madame osanti libele osanti libele yo opesa neka devoir te o oh, moto amelisa na kinshasa ngai yo melisa na poto te yo melisa te ngai na melisa na kinshasa inane simo bana monde entier libele nikola mela inane simo me taka mbuma ne ya na kati taka nde basheri balela yango sio yo boni boye ko yo zoba imbécile alphabet lelo na boye lelo na boye nano moni ayeli yo nabeti moni nalati boye banda na motu ti na se eza cher si oui oh boni ko yo zoba imbécile olati marke nini okizengi tozongi nano wana dosuki mpo eza rando lelo rando etambola boye bana monde entier rando etambola boye kizengi ana ye bino moko bomona na internet bobeta bavideo abinga na age mwana ya ne yo alphabet ya kizengi fami boye botanga te nga na koza age ya no yo moko deja oya lipasa na nga po yo eza kelamu na nga yo eza image na nga yo foyaka na image na nga me na ndenge ya vitesse ya g naleki yo na vie moni bana baleki no bakanga na foto na lupango na biso do oyo ekangama na bino bino boza na lupango te lopango te moni lupango wana Ezalaki ya koko na leki ya koko na bino, bobelisa ye liboma, azala na yolo mama ya bino te. Koko na bino moto abelisa ye liboma, yango apesa mpe kindoki. Koko na bino anoteka makala bambabola, bino bolia mbongo mbabola, bino boviva na mbabola. Nga viva na mbabola te, me mado aviva na mbabola te. Mama ya biso azalaki na bara mare kutu te, mare anokende bapoto, donc mare azali na motel Fikine. Donc mwa mare na ye, koko na biso azalaki na bara monene na Kinshasa. Iwaso losako, merci, bonsoir à toi. Ya poupée Barbie, yo oyebi ka nde basipikaki yo ntangi nanga na komba bar na biso, mpo bar mare azalaki nango, bar mare azali na bar, koko na biso azalaki na bar mwa monene. Toyeba kutu te, mpo vie mama na biso na koko na biso, moto akoyeba nka Letisa. Mpo ani Letisa oyeba? Mpo Letisa ko na babala si baye, Letisa bako na babala. Niki Jova bakoli na balabala, bokoli na balabala. Ester Rodriguez, bakoli na balabala, bokoli na vie ya balabala, bokoli na vie ya pasi ya na bino. Maloki po enor longtemps ya Gisele a mokolo ba age moko kutu na ye Bibiane ya Gisele ba age mona mama leki nanga oboti bobi ya leki nanga, bokosi mama leki nanga baza age mona. Letisia, yo ye na internet okosa po ani internet bakosaka te. Internet faut ya na vérité. Lelo boyoka ba vérité ezobima ya somo. Lelo naobimisa bino ba vérité, naobimisa bino ba vérité lelo. Leti omoni yo rando okoka te, yo eza shege, yo eza yo okokaka te. Omoni yo, yo yakaka na lokuta, yo oyaka vérité te, yo jamais oya na vérité na internet. Oza na ozoba, napesaki yo devoir ya diplôme, olakisi te. Mosusu wana kuna oyo apati abomaki déjà pandi, alongola zemi na train, olongola zemi na bana, oloba su yo te, yo kutu esili. Omoni yo, natali yo odu, naseki, boya boya, naseki yo, longola zemi na train. Omoni ntango yo obeta génération mama na nga, na obeta génération mana, na obeta génération mama ya Chimene, na obeta génération baekiri na bino tu. Naomona nga te, nga na madame marie, nga na mwasi ya libala, nga na bino tokokani te. Letise, yo oboti bana batata 5 na tata na yo, toya na niveau moko na yo te. Il faut ndima kokoso ye na internet ya lokuta. Okoso swa na ye Bibiche Poton, yo tika oswa na Bibiche Poton wana ekiri na bino. So moi yo na bango, pesa bango audio oyo osola na Bibiche, bango bandima yo mpo baluka épreuve. Épreuve sikoyo, soki oza na épreuve, pesa bango épreuve koyo. Fille ya complexe, sans esprit, kamu chuchu, kamu chuchu, kamu chuchu ekendaka bongo. Yo nayeli o lelo obanga na mokolo ya na yo Gisele. Gisele moto abanda kokende basira bacahier de plaisir, abandiki ntumba oke Braza. Nga mama leki nango obini botie aboti na ngaba kolinga mobali ya liboso na ngaba, kolinga mobali nini na ngaba. Bayano babandaki ndumba kala. Omoni Niki, Niki oyo, Niki te, Jova oyo molai, bomoni libumu nini ye kutaka makolo elembe tya bolo kwa kijololo kizengi. Moni moto akata mama aleti apota komoni ya luvoelela oyo natiaki wana, ye moto akata mama aletisa pota. Mais baexpliquer ngai, ata nafingi mare, basolo na bango na mare te. Mare anaza ne pour rien na mélange na nga bafamille, mais mpo ekendaka bon, faut komélange kaka. Mais na logique des choses, rien à voir. Soki nakotisi kaka Niki na Jova, bango misato wana nakoti bango mpo bango nde baya bantete. Yo naleki bayano na vie, bayano baya mikolo, mpo yo moko oloba na internet, yo bateki nga na age mona yano, oyebi oloba te. Omoni yo oye internet ya lokuta. Mami nge natiela bana bapoison, mami nge nalingaki aboma soki la marraine, la marraine balingaki basala boye nani ya Dani Bokombe boye. Yo ya lokuta na internet, nga na ya na vérité na monoko. Soki kutu baintimité na ngai na oloba bongo, oyo lokuta olingi oyo bana bomba yango mpo ani nakosa nde nini? Ebemba tata na oyo azalaki liboko handicapé na Kisensu, papa nomona Kisensu, moyibi Golf Kizola, yebi tata no bien, moyibi eboni boye ko tata outa Kisensu. Yo bino mama bino outa place bani mafuta ebima na mboka Bayombe nini, mboka Bayombe wapi, bamboka Bayombe. Mama bino outa mboka Bayombe, aye akomi Kisensu, balingani na tata no na Kisensu. Yo mwana Kisensu abangaki nino, tala mwana mwana nga bebemba tata na yo abotisa yo, alala yo papa, papa lia, papa yo lia yo yo allo. Mais allo quoi? Mais allo, tu comprends? Tu comprends rien du tout là. Kizengi yo zoba. Mama bino asumbi bino mulongo so mama bango abotala babenga bango banani kuna babi kuna abota babujana. Bayi mama bango, tala milongo asambwa bana na Kinshasa nde balanda na mike mike. Tala leki no mobali, tala zolo mabe, elongi mabe. Nga na leki mobali, nga na deux petites sœurs derrière moi. Pe bakolo bomoni botie bango. Bomoni. Moni bomoni botie ti. Bana ba vie, bana niveau surtout kutu lisette koloba te car eza mosika na bino hein. Écart ezali na niveau Kinshasa. Bomoni Lisette Kema, N Kema, Lisette N Kema, Lisette Kema. Omoni Lisette, omoni Nouchka, mwasa molai, mwasa betaka 1m85. Mwasa aza awa tonda awa. Omoni omoni baleki na nga na mibale wana baleki bino wana natindela bango te mpo balia, natindaka bakoko na nga. Yo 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 kizengi yo mama na suma ya mana tala mama bino baolala ye ti lelo, mama bino ti lelo balala mama ya bango ti lelo bayebisi nga ti lelo tokoto tokoto bana matete bayebi yo imbécile. Nga kuta tofiki nga me mare asala trop mpe azala te na vie so azalaki boye na leli bandeko ne deja nde eza bamesana balia bicarbonate. Mais yo mama aza envie, tata aza envie, soni mpo nyonso olana tata no te na mama no te, olana tata na bino, mama bino okanisa mama bino endemi mpo na soni mpo obota na famille na yo, obota na famille no. Naleki yo na vie, omoni vie na nango lelo otikala kotelema te, okotikala kotelema te. Bokanga na expliquer bino olobake nini. Ataka afinga mibali, afinga papa bani, bomona afingi maître gauche droite. Vie nanga Gibson, limbisa ngai na ngai nayamba Gibson na direct, ye nayamba Gibson, tozosana na Gibson. Ye lokola abenga nga asola na mibali mosusu akote na bafacebook na bizela. Gibson abengi nga na WhatsApp, na rappele vie na nga, tobandi osola kutu ngai bamakambo ngai nabwakisi ye mpona swa na Gibson. Na kati Gibson nabengi ye o mobali na ngai, ngai mobali na yo, mobali na nga telemi nga, benga ye, benga ye, benga ye. Gibson aye na mboka mobe Kenya na Afrique. Vie na nga Gibson mbutu kotolo toloba ve lelo nana makambo obetela bino. Mwana oyo nabete amona nga na mobali te, aobanga na ndako nana na mibali. Yo oza liboma yo. Nga na tie, je mets pas ma main à couper mpo nakata ma main à couper te, mais je mets mon cou là kino kingo na nga, natiango kino kingo na nga so na ndako na nga oyo mobali alolonga awa, natie kingo na nga, nakufa to naobima libanda lobi. Yo naka bien coaché na famille, oyeba te nga nazalaka deya bien coaché banda bomwana famille, parce que mare aye na balare, mare aye na balare, mare avivre ebele, amoni trop na vie. Nga na ya internet ya lokuta te, bana mona te Letisa aya lokuta na internet ti akufa kaka la te, akufa bomona bokunde bolele mpo baproblème bato elanda ebele na ye mama bango na ye tata na ye koloba ku te na ye bandeko ne bola donc nyonso elandi na ye bato ya balabala mpo oya na lokuta na vie. Mama ozwi temps olanda nga, yo nga na expliquer yo, nga na ye lokuta te. Moni ndako yanga, nga nayebi yo te ti otanga kutu kombo nango ofinga yango mpo oza kaka na audace mpo bango na groupe na bango. Nayebi ke opanza bango makasi, nayebi ke opanza ndoki wana mosusu na kizengi wana alphabet na wana mosusu wana oyo azalaka soki na mboka na soki mwana na mosusu wana, opanza bango parce que yo oza mbuma mabe, oza lema mabe. Nayebisaki na préféré Marie Zose ke yo. Omoni Marie Zose nde akoti acomprendre, fa akota acomprendre ke makambo ekomi makambo mosusu ndenge ekendele te. Moto akufa nga fana mikimela yo kimi te, yo kimi te. Nga na préféra Marie José ke yo mpo Marie José ayebisanga ke yo ofinga nga. Lelo na omona yango, Marie José avandi na ndako aolia popcorn, aotala biso nga na oseka abi zo nayebisaka zo mwana afinga nga. Yo nagangela ntongo ofinga Marie José, yo nagangela nga bindeni oki ofinga fi oyo ngai asola na ye, osenga nga bapardon lendemain ofingi ye lisusu na pete bacâble nabimisa yo te. Nayebisa fiana na bino aopekisa yo mpo napekisa yo, namona ozalaka zoba na nga zo osali video lelo tuna nafingi bien, nafingi koko ebola bien, nayebi te ofingi bien vraiment te, mais mbasi mafinga boye bosala émission na ye Dani Bokombo obenganga, nayebisi yo oza leste te, oza posé te nga bien. Dani azo s'exprimer bien o te, ye ndenge otikela nga espace oloba te. Nga eza question koloba te, eza question ke yo moko déjà ocomprendre au moins ntango tosala, au moins ntango obanda no lisolo na yo moko, il faut banda no na introduction, intro non mpo oza na définition na finition na yo na suka osilisi na kati boza basous-sujet na basujet na badébat na makambo nyonso okota na kati na comprendre ke eza film tanga na laïque ya mai ndombe. Bana, bana, bana mona te bobetaka na mai ndombe, matete mai ndombe, bomona école moko ya laïque. Atanga na laïque, nga atanga na Lukeni, nga atanga na Lukeni. Bana matete bayebi ke Lukeni na rien à voir na yo na niveau na yo te. Na explika ko nayebi so ma esolo na ndenge ya classe naleki baya nanga batangi koleka bino. Yo kofinga mama na nga te mpo baya nanga batanga nga na motu moto aza zoba alphabet comme bino na famille na bino. Non non, namoni kutu mwa moke oyo monene bokoto wana nani niki niki akoma kosala mwa baintroduction ya telefone, aokoma bwa bazoba, bwa bazoba, bwa bazoba na obeta basoba bayena bino te, basumbi bana nde bango nyonso mibale batiki oyo baza na poto nde batiki bana na Kinshasa te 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 te. Nayesaki bino tondosala bino rando étape par étape, bibemba bamama na bino nyonso. Na batata na bino, yo kutu tata abotisa ta toto toto tata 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 liboko etengama, tata mwana kisensu aofinga mwana ngaba kutu okanga ngaba na kina kimokolo, yo mwana kisensu. Ba vérité bimi. Golf Kizola ayebi oza mwana kisensu, ezomona oza mwana kisensu. Tuna pourquoi ezomonana façon na yo ocrée ba merde, comportement, mental mo. Bato batala biso, ba bazoba te, bayebi kwasi baotala bobo bamona mwa malamu te, bayebi maki moni yo elema mingi na yeki elema mabe, dangereuse, elema mabe. Olanda ye dani, nayebi te mpo oyo okosaka bato, osombaka bato. Omoni yo nandimi te na ekira na baa bazoba, je pense pas. Non, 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 nandimi te yo kopanza bango. Wala nandimi te yo kopanza bango, parce que oyo bamoni so entre bango babebani mpo na yo. Bango baocomprendre te, baomona pema ke bango bazoba. Moni bango bakobebana jamais mpo na yo, mais bango baobimisa yo mwana mabe. Si etombola bongo sere nanga Zizi na lema ma yaya d'amour ya Zizi na lema ya nanga Kasavubu, ya nanga Kasavubu, ya Zizi na lema ya nanga Kasavubu wana, ya nanga ya veni biso numéro 3, bango numéro 5. Ya Zizi na lema binga mwana ngaba bongo boseni mpongo na biso ya Kasavubu. So otinga mwana nga bon Kasavu mpo lupango na biso ya Zizi na lema ayebi bacheri buda bave nanga Misha Lutumba oyo bomona Misha Lutumba bayebi nga navandi na Kasavu na Jolu. Biso bana Jolu na okatisi bo ekole ya Matonge ya monene. Yo explique nga ke no nga na mwana ngaba, obandi oexplique biso ke biso da bapauvre, okosi vi na biso, obandi ofinga biso lokuta. Yo ya internet, Zizi na lema ya internet ya lokuta. Tinisha Epupa, ma petite à moi, Kerla Epupette, Kerla Epupette, Tinisha Epupa, ma petite, mes enfants d'amour. Yo ye na internet ya lokuta, internet baka lokuta te. Bato baotala biso bayebi mama na nga mwasi sango ya mbongo. Biso ovanda na motel Fiki, tokoli na vie bien koleka baleti. Baleti bakoli na vie ya mbabola. O kowangana te, ezokosa mpe makambo ya lokuta ya Zizi na alobi ngai na mokolo ya na bango bazalaki age mona. Bibiane atie Bibiane abi Bibiane na ya na ngai, Bibiane nde ya na nga, Bibiane na mama leki na biso asuka, eh, cadette ya famille, liboma famille. Bibiane ofinga bino moi, Bibiane, Neli, Niki, mana Bibiane ofinga, Bibiane oya ti bobome na Mai Ndombe mpo moto osimbi te na Mai Ndombe. Boyebani so na te milio nazwika, nabengi Bibiane, nayesi Bibiane simba micro. Bibiane otelema, asimbi micro, nasimbisa Bibiane micro, boleli na vie. Mpe nayebisi omoni yo wana salaire ebele na vie. Niki maka ke chaque jour fingelanga Letisia, nga na ofingaka lisusu Letisia na vie te. Letisia obimisa bandeko no ebele na Kinshasa, okomisa ngo bachronifuati mpo nga na madame entrepreneuse. Siko na biso koloba eza ya famille, biso ma koloba monoko eza ya famille. Mama leki na nga nalobaka okosake no aya nango kwaki nga nakufela boye grand frère na nga e baya na nga batanga baklasse e biso okosa biso na baépreuve. Biso biso nga nauti na famille ya mbongo, nga nauti na famille ya mbongo na nga nde oloba ngo te. Siko yo moto oyo obimisa ngango, nga nauti na famille ya mbongo. Biso olia, biso olia, biso olamba te. Bango banokangama na bacourant, omwaka bovandi boye, Letisa akangami na courant, baki obenga bamemi ye na bapompe ne banini ya kotombola boye. Mpo ya nini afungolaki nini soki réchaud e mai na makolo ezikisi na liboko, omona boye na mbabola, aziki na mbabola. Biso olamba na mbabola te. Botala bafoto baleki ne baokanga, bobeta amana nyonso, moni bafoto baokanga na porte na mabende wana, eza pa na biso lupango. Mama biso ateka, mama biso aki mwana poto akala, azalaki na bagu na ye, ayaki maniaki. Petite sœur nanga akomeli nga merci na mbongo otindeli nga. Mbongo oyo tokende lelo Kinshasa, mbongo oyo tokende nga, mbongo ekenda malulu vaka, ayaki na ntango na voiture, aye na kiti. Yo otindi combien? Mais allo, otindi combien? E tala yo kizengi, tala yo fia pasi bokoni na pasi ya mana kutu kala esosola masuba ti lelo. Abota baujana ebele na lupango na ndako, bafamile, bandeko no batikali baujana, leki no mobali. Tala zolo bana oya po tosala eloko te. Yo obetelanga calcul te. Nga so na aide moni petite na bapetite na mibale nani besoin aide bango te wana. Mama, je te dis la vérité, wala bango mibale mama biso abeta carte, bakola, bakoli déjà. Donc moto aoluka vie na ye mpe baovivre bien na Kinshasa. Donc nga so na aide, na aide bana mama leki na nga mwana tsuka ya mama biso cadette, bamare na biso oyo abokolanga. Bengelanga mama leki oyo aremplaça Mado. Ma, eh, Bibiani ye mutu aremplaça Mado. Eh, Bibiani ye mutu aremplaça Mado. Sisi yo allo, moni Bibiani ye mutu aremplaça Mado, Bibiani mutu aremplaça Mado. Kobosa eh, yo imbécile. Yo olela oleka te na otika bino te, nayebisi yo bibe na oleka osimba micro. Mbondi ya zizi na lema mbondi bibiani mbondi bana bana matete mpe bayebi kaka mbondi bana matete mbondi mbondi na bino na mokuse mbondi ya mokuse eya na mama leki mama leki bengelanga mama leki oh, oh, vie na nga jus d'etat euta koyemba bibe na bibe na otambola omoni bibiani opesi ye makambo oleka wana promete bino atimi te bolala pongi wana ofinga bino bino nyonso chaque étape, chaque jour, chaque jour. Mo ntango oleka oleka bomona mwa moto aleki bobi o oh, moni jour botali bana mona tienga nakoma nzambe nakosa bino te bobi te akoma na badiversaire mpo ye moko ala makambo mpo biso koloba eza ya famille. Bana nga babaozela bino. Eh, bana nga bamoni lelo vraiment na soleil na veni na nga baya na nga veni nde ezalaka kifo obenga mo bawester bamike mike baozela bino bazela bino boya lisusu bomona moni bino bopakata abaki no mwana ngaba neke ignore ngaba ngai neke ignore ngaba ndeni so na ignore ngaba se kasavu na ignore yango lopango na so kasavu betekami. Tala mbongo ebele, tala mbongo ebele, tala mbongo ebele. Lopango kasavu betekami siko koko na so mwana liboso mama nakufa sikoyo ye mwana liboso lopango kasavubu. Yo olingo ignore nga ndeti touti na famille moko boye soki ndenge nini. Letisa bokoli na vie ya mbabula koko na bino bopanga baletise ezalaki ya leki ya bakoko na bango bauti place bamboka bayombe bandundu soki bakongo bauti bandundu be bakongo bakongo matadi leka matadi kuna bamboka bayombe place basala baleti baya bayombe mo baya mikusi mo bayombe nafingi te shokopik machuda nafingi bayombe te. Letisa ndenge aza na bauti mama bango auti kuna baye bakomi na kisensu noko na bango abanda ova na yolo bakomeli kuna yolo pardon bakomi na yolo na mama ya bango nde ezalaka kaki baova na yolo ndongo na bango abine na nza boye ndako na nga na tya balokata na matete na opesa bino bovandaka ndenge ezalakaki ti ya nango luka vie aye na bana ye mama leisi koka baleisi tonka bakoma kuna bebisa leki ne mutu leki nabela baner liboma. Bana yolo bayebi na opesa bino aveni lobi makambo tu bozwa nayesa bino kanda okenda étape par étape. Leki nabela ya mokuna bijou mokuna ta leki nabela pe dans monis. Bonsoir à toi leki na leki ya koko na bango abela motu. Or le contraire, lopango oyo bao bayema tete oyokanga na bango bango bazala na lopango te. Bana mona te bongo na veni na biso botala baveni wana kaka biso moto na lopango mama. En fait, matete ezalaki vraiment lopango vraiment te ya bandako. So okoti mama na ndako, bon, nayebi te, bamisusu ezalaki étage, bamisusu ezalaki étage te. Soki biso ezali na batoilette likolo deya bandako eza batoilette likolo. Mama so oti motel fikini mwana poto akala akovanda mate ndako asali te azweli mama ne mama so asalisa banex na nsima. Botala place mama bango akangi foto place asali te eza wana pa boyo epa biso moni bato basomba lopango wana ti lelo bachangeaka porte na kombo ya bana na ngai yaya na bango mpe alobaki ngai mo mpe nabengi na badessin mire ya couleur oyo ezalaka ntango ya kala lokola barouge banini na bayaya na ngai. Yaya na ngai azalaki bon adesinaka namoni badessin yaya na ngai adesinaka koko na biso na mire balongola me basala ngo lokola bafleur na botala baporte ya bandako. Botala bana bobeta bamana nyonso bomona nini mo eza bakaro ya bakaro ya pembe na lokola beton. Bomona bafoto bakangi babeton bakaro wana. Lopango na biso, lopango oyo mama teka lopango hey, ozongisi fia mama na nga oyo oh, leti na beti to na fier na sepeli wana na yelo no etape mpo yo nasisi yo te na popolo lelo mpo lobi na popolo na popolo mba ebele tina na mbongo na na elamba na leki yo na vie na leki yo na tout. Omoni video natielaki yo, omoni local nazwi madame entrepreneuse nakosi yo te na charge ebele na makambo ebele fo nasala mpe na mpe na mbongo ezozemema eza makambo ebele fo nasala. Donc na miso so navandi awa na ta fo natala ordinateur nayeba na osala nini calcul na ngai nini nakende obule lekisa komela ye ngai nasala ngai ebemba tata oyo abotisa yo. Bokota lopango na karo bomona lopango kanga baleti bazala na lopango te bazalaka na ndako. So okoti bordel lopango na biso matete na mama ba Vincent ayebi bana matete bayebi na mai ndombe mai ndombe ya mokie avene bedingwe bokiti bomona ngo ya mokie yo ebemba tata oyo alala yo abotisa yo omoni lelo esili après bibia na ozwa relais omoni ntango bibia na ozwa relais mbondi mbondi oyo ozwa relais lelo esili mpona ombonzi bando ofingo le premier au 30 aofinga mama na yo aofinga bandeko no mpe aokende bibe na okende bobomana bobomana kuna bokutana mbondi mpe okei moko te ntango okende kuna okende bajupe bobomani bafilme yango ekoti na Get Congo TV. Bana Get Congo TV batika nango wana esiko dosisi wana. Merci naleki na vie yango nalanda mama na nga na bambongo. Mama nyonso alobi eza lokuta aya internet ya lokuta. Alobi ke maître gauche maître Jérémie maître gauche droite non non ya après wana non désiré bita non maître Jérémie troisième maître gauche maître Jérémie. Maître Jérémie alala na ye Dani te, boyebaka lelo le nayebi te soki alala na ye Dani, nazala te. Makambo na bango na ye Dani ezalaki na bango na ye Leti, bango misato. Nga Leti nasola na ye te, nga azala so naza likambo ya Leti, nayesaka mamisa, mamisa amemeli ye. Soki afingi Shasha, afingi mutu, namemaka mamisa, mamisa amemeli ye. Na nyonso na mwana te, mpo namonaka ezalaki lokola démon, nayaki komona ezalaki lokola démon. Maître gauche ezalaka ndeni, maître Jérémie abenga nga zo tosola na maître Jérémie trop. Naolinga maître Jérémie, mais naomona ko avi yango aokumba nga te, aobwakisama, ayebi aosala semblant. Nayebisi maître Jérémie aa na mwasi, abi maître Jérémie aza na mwasi, mais maître Jérémie mpenza abimaka na mamisa mboyo. Nayebisi ye maître Jérémie abimaka na mamisa mboyo te, parce que ye nyonso na mamisa mboyo ntongo midi mpo koleka nga ntongo midi mpo kabengaka mamisa mboyo. Nga ona kipa te, so nabengi nazwi te, oyo nabengi mamisa nazwi te, oyo te so na Leticia, mpo mamisa azala ni awa. Donc faut dobenga mo baza bango na mamisa na ye mamisa na ye Leticia. Alobi ngai bebe wana maître na mamisa mboyo te, o abimaka na mamisa mboyo. Natuni ye sikoyo olingi osala nini? Oyo te, nani nayeba soki vraiment mamisa mboyo babimaka na ye, naobima na maître Jérémie, parce que nasola ne, mais asalaka semblant. Maître Jérémie mais nani vie na biso nani, maître Jérémie Penda ayebi neti kidiba alinga maître Jérémie. Maître Jérémie akende kopesa maître Jérémie ntango avant kuta abima na ye. Boyoka lisolo, boyoka lisolo. Akepesa ye camarade ne mobe nani, Debord, maître Debord. Nayebi te so boyebi maître Debord. Je me rappelle, oui, Debord ko camarade de maître Jérémie Debord oyo apesa ye, maître Jérémie apesi ye, azongiseli ngai zo ah ndenge nini. Bolimbisa zo ndenge nini mutu na oswane bien sasa basenzi bozala na expliquer bino mwa moke eloko. Ayebisi nga azo oyebiki na soli na maître Jérémie aokumba nga te, apasi nga camarade nemo soki debord, soki de babord, soki debord. Nayebisi ye maître Jérémie yo olingi yo opasse debord, soki apasse o debord, c'est que maître Jérémie aintéressé te. Abi Josiane nakolala na maître Jérémie, mais lokola ye aotisa neti peut-être ayebi ma osala semblant na obima na camarade na ye, eleka nango. Soki bakendaki kobima na maître na camarade na ye wana, bakendaki kolala na camarade na ye na maître Jérémie apesaka ye, balala na place balalanaka mpe ngai nazala na nga te. Aye kobenga nga ke camarade ya maître Jérémie aza na problème ya motu. Ngabi pourquoi aza na problème ya motu? Ozo azokipe nga te, abwakisi nga, on dirait eza baje na bango. Ngabi baje na bango, moto aexpliquer yo, c'est clair papa, boexpliquer nga, aexpliquer yo, c'est clair, na comprendre te. Ah siko jour wana azala na telefone, bana mona ti bini boyebika nga azala na nga na telefone. Nga makambo ya motu eza ya motu, eza ya nga te. Mamisa mpe makambo na ye eza ya ye, tobetana na mamisa te. Abeteli nga bongo esi na bombi na nga nalali. Mamisa ye kobenga nga azo oyebi ke makambo eleka ngai, makambo nini ezoleka? O il faut ozwa na maître Jérémie Penda. Ngai mpo anini? O maître Jérémie Penda Leticia aolingi ngabi, Leticia aolinga maître Jérémie. Ngabi te, nga déjà Leticia abetela ye nga, mais maître Jérémie azobwakisa ye. Maître Jérémie Penda oyo abe nalala ye na maître Jérémie oyaki na ndako na nga. Bana mona te zo na bino mondele namiyebaka nga mona azalaka fier, nga azalaka fier, nga na aswafe te na obeta bino nde maître gauche droite asalaki ndenge asalaka accident okosala mami nge na panza ye voiture wana. Après boyoka lisolo omoni après ntango asalaka accident, pourquoi asalaka accident, na obetela bino ngono après. Bozela mamisa ebeteli nga bonga bikotisanga na maître Jérémie Penda. Maître Jérémie alinga bano boya nga bi te, maître Jérémie koboya te mpo Letisa déjà beteli nga ke ozosolola mabe. Abi a petit na nga, ngai alinga napesi napesi masa na nga debord de babord debord, maître debord, maître debord ou de babord, maître wana oyo boyebi wana kaka ya bord wana ana obwaki mpe trop ntango azali na barando, ntango oleka mpa maître Jérémie Penda, maître debord, maître boye banoti na maître mobe wana. Toyeko nga kuna makambo na bango bamaître na makambo na bango bamaître Jérémie banini, ah, ça m'intéresse pas hein. Na bato basotaka sotaka sota, ça m'intéresse pas. Nakipa nanga bahistoire na bango te mpo eza bahistoire mo trop banal. Vrai chéri, lala na yo pongi. Kiko Frédéric, bonsoir Kiko Frédéric. Vrai chéri, merci. Naye kobenga maître Jérémie, ayebisi nga bi te maître Jérémie na obetela yango ye te, na promettre mamisa na obeta yango te, eza makambo na nga te, talinga te. Naye kokata, baye kolala na maître Jérémie Penda, balala na maître Jérémie. Eh, yo bolala na maître Jérémie Penda. Maître Jérémie Penda, limbisanga, fo naloba lelo. Maître Jérémie Penda, fo nalobaka po moni internet. Internet, il faut loba vérité. Internet eza lokuta te. Ndenge okosengi nga na lanu yo yo ya shengo, olala nanga yo kasi shengo. Nga na bala juif, nga na muta ya zizi na lema. Omoni nga leki nao, naza esprit, nga nazo esprit pa mado, nga naza coach déjà pa mado. Bana monde entier, omoni zo bomona o bakosa bino te ke zo balalaki mpo bajo zo aza boye te. Nga azaka bien coach mpo nga mare na nga déjà viva trop. Nga mare na ngai, en fait, lelo doyo comprendre ke ndenge Letisi omemela, yebi sansa mobali te. Nga so nayebi sansa mobali, Letisi ayebi sansa mobali te. Letisi afingaka mibali, abula fo chéri aye na internet kolinga mibali. Bana mona ti moni bino bato ndo yeba sansa mibali te. Fo oyeba sansa mobali na vie, fo ozala na mobali. Nga nayebi sansa mobali, nga nayebi sansa libala, nga nayebi sansa papa, nga nayebi sansa mama, nga nayebi sansa vie. Nga na souffra na vie te. Nga nazalaki mwana oyo naomona basa poto, nga naomona mare na nga ya bambongo ebele ndenge ovivre, mpo mare na nga aloba na vie te. Mare na nga amela alcool te, afima te, aloba te. Mare na biso aloba te. Mare na biso avanda na biso te, aseka na biso te. Bota siko mare abongo, bana mona ti bota siko mare abongo, aseka na bana te, baye na biso likolo. Biso toyeba vie te. Ngai mare na biso, mpo nayebake bayembela eza bacucu lwambo ya cucu lwambo na nanu mosese awa na poto. Bango baprendre ke mare na bino bayembela bachant, mare na bino basalele banzembo, mare na bino azalaka mwasi sango. Mpo ya nini? Toki bana, bana palin mairie danti, toki bana palin baya na ngai oyo ya missionnaire, bayeba te. Nga nde na kishege na nga nde naki odécouvrir ke mare bayembe na kishege. Me na ndenge vie boye ko na bien coaché par mare na nga. Mare na nga mpe yesa biso na vie, eh. Nga na opesaka bino conseil te, na opesa bino conseil te, bolanda kaka exemple na nga. Donc aexplika biso ya Dani Bokombe tsunami riche émission mwasi sans kisi kala te, baosilisa yango kala te. Mama biso ayesa biso, ayeba na ngai loma biso nyonso ababe. Ngai na opea bino conseil na vie te, bolandaka exemple na ngai. Moni exemple mare na biso eza baréponse ebele. Yango ngai na minango yo kosanga na chéri nga kotanga complexe, nga lalisa mibali. Maître Jérémie Penda alala yango kosi. Maître Jérémie, limbisanga. Maître Jérémie Penda alalaka leti. Boka sikoyo histoire na esama ya Dani abetelo lelo. Ya Dani, so oyeba te, mwana na nga atrikaka yo. Ya Dani, nayebi na nga te, limbisa ngai. Yo mpe limbisa ngai, nayebi na nga makambo ya maître Jérémie te. Abenganga bizo nde naza boye na balance maître Jérémie na promet na sololi ne mpo na ye Dani. Maître Jérémie apanzani ngai, maître Jérémie apanzani mpo na ye Dani. O na propose ye, napesi ye Dani, ya Dani Bokombe, na propose, napesi ye Dani Bokombe. Maître Jérémie apanzani ngai abi: "Ah, mpo anini moko sololi na ye, bobimi na ye?" Maître Jérémie abwakisi yo, opropose, opesi ye Dani. Ya Dani asali nini? Andimi. Kutu ava expliquer nga ke ya Dani andimi. Ntango maître Jérémie, maître Jérémie ayebi te, to dosola na maître Jérémie na mamisa mboyo, doseki ye biso misato. Mamisa mboyo abete ngai, bino oloba nanga makambo te mpo etalinga te. Moto afongoli nga mamisa, me ye mpe abetela ye nga. Nga naza bongo, yo obete nga na bombi. Mamisa ntango abete nga, bakoti nga na maître Jérémie na bombi. Ntango ye moni maître Jérémie obwakisi, apesi camarade ne wana ya mobali debord, vieux debord, soki deba bon, maître debord, maître debord alali ye, esimbi te. Na kanda wana aye koluka maître Jérémie, balai na maître Jérémie, esimbi te. Akoma obenga maître Jérémie tout le temps na telefone mpo aza modoki. Akoma obenga maître Jérémie, apropose, apesi ya Dani. Nde nayebi te so makambo na bango na ye Dani ndenge elekaka. Ya Dani, nga nayebi na nga te nde bosololaka, me ngai moko ye moto aye oprendre nga. José napesi maître Jérémie, nasoli nde makambo ya Dani ye. Maître Jérémie andimi. Pourquoi maître Jérémie andima ke ala na ye Dani? Voilà, maître Jérémie aboya kolala na ye. Ayebisi nga pourquoi maître Jérémie alingi alala na ye Dani. Na olakisa maître Jérémie, na olala na maître Jérémie, ndenge balala na maître Jérémie na kati ya voiture na miso na mwana. Jour yango abenganga ti baza na maître Jérémie, bakuta na maître Jérémie, abi basoli na maître Jérémie kitoko, mais maître Jérémie aoswani mabe. Natuni: "Bobimi?" Abi: "Tobimi na maître Jérémie te." Ntango maître Jérémie aye kobenga mamisa, dokoti na groupe, parce que ezalaki bon na expliquer bino. Ye banda osala mamisa mboyo zuwa ya Dani Bokombe, oyeba yo bofinga na mamisa mboyo na Delfili yoko na bana moto epela. Ezalaka na boule nini ke Mamisa Mboyo abima na, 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 na maître Jérémie Penda, yo po bima na maître Jérémie Penda. Ezalaka yo na nani te, moto apanza bino ezalaka Leti. Leti moto atiaka trouble ya histoire ya yo na maître na bana moto epela. Oyo akosaka ezalaka soki ba abi yo bafingi yo, bafingi yo. Non, tiko te, ezalaki bongo te, ezalaki bongo te, eza lokuta. Asalaki zuwa mpona Mamisa Mboyo ake kolinga maître Jérémie Penda. Mamisa Mboyo atimbeli, Mamisa Mboyo atilize maître Jérémie Penda. Nga nayebi bakotisanga na telefone ti babenganaka nga, nayoka nanga makambo te, nga te, mpo nga na ye Dani tondo sola te, bana mona te ti mwana na Letisa sola na ye Dani, nga asola na ye Dani te. Je me rappelle, nasola na ye Dani te, mais nga na ose rappeler ke ti Mamisa Mboyo abenganga, ti Letisa abenganga ke naolinga maître Jérémi, maître Jérémi azobwakisa ngai, ti asala cope apesa oyo soki apesa oyo soki maître Jérémi ndenge expliquanga, ti maître Jérémi expliquanga ke bolingana yo ta baje wana otilize basere no joa na basere yo bolingana na bongo. Yo lala na maître Jérémi Penda, okosaka ni maître Jérémi Penda alalanga na ndako, maître Jérémi Penda alalanga na ndako nga ndako na nga ta yo yo zoba, imbécile, kizengi ya alphabet. Nga na ndako na nga, eh. Nazalaka, nga nazalaka moto aopeyanga conseil ya vie te. Oyo nga vie na nga ezalaka mama na nga, conseil ya vie na nga c'est ma mère. Nga akoli na vie ya bien, bibe na biso oye internet oexpliquer bino, akoli bien, mama leki na biso asuka akola eh. Ya nakenda bapoto, azongaka ya nakenda bapoto. Yo yo zoba, bana Paris bayebi Papidu batantu, bana Paris bayebi Papidu batantu, c'est ma tante. Bayebi atekela bakombo so na mponga na kima bango so nake leo nabimisi biloko ya kombo mariage na nga na alatisanga na mariage na nga ba Karen Milene. Yoyebi Karen Milene? Yo Karen Milene, bakoti okoti Karen Milene, basombi na chaussure na saki na nyonso tu na se oyo nalataka na robe. Yo kasi yo olengisanga na poto, yo oye na lokuta, oye na lokuta na internet. Boyoka siko na expliquer bino deuxième chose. Balai na maître gauche, maître Jérémie Penda, maître Jérémie Penda limbisango olala ye. Nalobi leo vérité, fo naloba olala ye mpo ye mo mpo osala ye video ndimaki yango olala Laetitia eleki nde omonaki ntango abandi barando tunanga siko pourquoi alala mpe maître Jérémie na maître Jérémie. Ntango amoniki akoko ebola mpo moleka mpa maître Jérémie, sala ye motema pasi so balekaka peta maître Jérémie otriquer ngai nde nini, olingi te yaloba solution, otriquer nga maître Jérémie, maître Jérémie. Ba l'époque wana, je me rappelle, malgré nabosani bamakambo, comprendre na mutu fo nabosana nga bamakambo parce que ezaki songisongi te, etala ye nga te. Apeta maître Jérémie, otriquer nga maître Jérémie, nde baye kokoma kole na ye. Chambre la belle, bonsoir à toi. Natika olanda eza niveau na nga te, na olande mwa moke mpo natiki nazwi siko mama leki na nga s'en charge na bango, mpo mama leki na nga fa remplace mikolo ye moto awa remplace nga na oloba esu te. Nakoma madame entrepreneuse, donc fo na embauche ye na Kinshasa, fo na embauche na Kune, ntango embauche ye moto asala makambo nyonso. Tala fille oyo abaki nga na mokola yani fille oyo abeta, tala bana mona ti botala botuna ye atiela alongola bino bomona, bomona tatouage abeta tatouage. Yo yo amwa moke tobeta tatouage, nga na kobeta tatouage, nga na métisse, nga na métisse ya famille, hein. Moi je suis métisse, hein. Kobosana te, kose tromper te, oyebi ya biso famille na biso ba métisse mpe doza ebele. Nga na métisse, nga na métisse, ngai nakobeta tatouage na elongi te. Abeta tatouage, faux chéri, faux chéri waka wana mpona oséduire bamibali, oséduire mibali na faux nzoto na faux mabe na mabele mabe. Ofinga neka neka, orépondre ata na niveau na yo te. Ngai na orépondre mpo oyo oyaki na internet kamu cucu na ngai mwana quartier na biso. Taka kofinga, oyebi vie na ngai te. Ofinga yango, oyebi vie na ngai te, oyebi vie ya mama na ngai te, oyebi vie na ngai te. Oyebi okosa, yaki internet ya okosa ya yo, yaka internet ya lokuta. Wi, oyaka internet ya lokuta. Yo na nasisi yo te leo na opopolo kitoko. Omoni yo olala dodo mpe lobi nazongeli yo, nayebi. Omoni yo Letisa, naleki yo na vie. Devant napesi oyelanga diplôme, oye na diplôme te, oki makambo mosusu. Devant bapesaka osokola elongi kino ozwa mikako soki nini movati nini te, mikako ozwa mikako na salle de bain sali te. Napesi ko devoir filmer cuisine, ofilmer te. Ndako ya bakarwa minene lokola moto aonettoyer na kati ya salon na fleur ya monene lokola salon de coiffure bakataka suki. Ata entreprise yango kozala lokola salon ya ndako na yo te. Yo oza fi mwa sali te leti, ngai naleki yo na vie. Boka so na expliquer nini maître gauche droite asala accident. Bomona video moko baloba liboye abi ngai bapandi voiture na nga, moto apandi voiture na nga mami ngeni. Non non, ya Dani Bokombe, pourquoi boovanda? Yo oyebi histoire ya Leticia, mwa moko ofinga bino. Okoka kobimisa vie na ye te. Il faut expliquer vérité ke bino mibale mpe ya Dani obokosa mpe ebele. Ye mpe akosa, ye mpe okosa ya Dani. Boloba a petit no esi abimisi yo ya Dani. Il faut koloba vérité ya Dani. Il faut kobimisa yango mpo adéborde. Ya Dani, faut loba vérité. Pourquoi okoka koloba te oyo oyebi ya mwana wana, mpo oyo oyebi ebele? Apanza voiture te, ezalaka ndeni ya Dani azalaka soki na nani yango nayebi nanga te. Ya Dani, limbisanga, faut naloba vérité wana. Ye moto abetelanga ya Dani azalaki soki na motu, soki na nani, ayebi nanga te. Abenga maître gauche droite. Maître gauche droite ayebi makambo oyo naoloba. Maître gauche droite oyebi, abenga maître gauche droite: "Allo, ya Dani, ya Dani na bilamba na ye alongoli na mobali na ye, naokoka te." Wana bango nyonso na maître gauche droite nayebi te. Maître gauche droite ayebisi ye kasi yaka. Wana azalaki na ndako ya Dani, nayebi te, aka na ndako ya Dani place, soki na ndako, soki na hotel, place bazalaki na Dani. Akati ayobenganga bizo moyen na ye lisusu, parce que ngai aya pa nanga jour yango, je me rappelle, nayebi azalaka pa maître gauche droite, mais akosanga aza pa maître gauche droite, aka pa ye Dani, akosinga pa ye Dani te, akosinga aza pa maître gauche droite. Il faut aya abizoni eza boye, ya Dani na mobali ni awa e bolingo, pardon, naokoka te. Ngai bolingo baosala na ndako na bino oyo, na ndako na biso te, na ndako ya maître gauche, na ndako ya Dani. Ngai ah, yo kosinga oza pa epa ya epa maître gauche droite oyo te. Nazalaki pa ya Dani parce que faut natika bana, parce que faut dobima na maître gauche droite, faut babima na maître gauche, maître gauche droite. Ngai akosaka te lelo, faut naloba vérité. Limbisanga mpe vie na ngai, yo mpe limbisanga, maître gauche droite. Babandi déjà nakomosentir bobandi na bobandi te, bobana ndeni nasali bino eloko te, nafingi kutu te, naoloba kaka, naosolola, naofinga te, mo te, naodémarrer te. Lelo naza posé kaka nde nayaka malembe. Lelo na posé, bokoma osignaler mpo ani, pardon, do lokolo, do lokolo, bosignaler te, bosignaler te. Namoni deya bato baza mwa pas mal. Maître gauche droite akosanga aza abinanga, abinanga zone aza boye, naobima, naokokuta na maître gauche. Ngabi kobima notabi, ah, naobima, nakoka nanga ovanda boye te. So tokutani na maître gauche droite, peut-être oyo to ngabi e heure oyo taka nga alala nanga ba 2 heures du matin. Ngabi heure oyo esimba te, bokomi déjà minuit. Abi zone naobima, naokoka te, parce que naokoka te na basoif. Mwa mwasi wana bima na ndako nga kunaka asala ata bilamba, ata bilamba talaka na mbwani mo boye ya mokie. Omona mbwana filma abakeni o bapandi ya mami nge napandi ye voiture. Non, ezalaka na Paris, ezalaka na mboka na bango te. Aza abima na nini babenga ni peignoir, alata peignoir, akanga peignoir, soif akoka te. Mampuya letisa nga na mwasa mampuya te. Yo bi nga na mwasa mampuya, nakotisa mibali seke na mampuya, seke mibali nanga faut bayeba, seke mobali mo alala nga na ndako, faut yeba. So mobali mo alala nga na ndako, abima na internet oyo olobamaki nga nalala ye, agire mpe na Nzambe, na bonzambe, na internet, na ndako oyo yanga. Abimi na internet, abiki nga alala José na ndako. Yo, yo okosi, yo mwasi asoif. Nzambe asala bi omoni, Nzambe asala corps mwasi na mwasi na façon na ye. Façon no na se eza soif, emela mai, mposa goût, mposa nyonso, mposa eloko. Nga te, omoni nakangi makolo boye na bien na l'aise. Yo boye okoka te, ekoma olukisa eloko moko boye, ekoma oluka motu, motu rouge, motu rouge akota api? Nga te, sikoyo na miyebaka naza propre nga, mpo nga so mobali olingi okangami e nakosaka te. Yango mona ngai na Chantal abetanga bato, abetanga na ndima si o oh, naboya te, naboyaka te, mpo nga naboyaka te, naboyaka te. Yo okosanga maître, maître Jérémie, yo olalanga, yo ebemba tata na oyo alala yo. Omoni ma nyonso Letisa olobaki lokuta, eza bavie oyo asalaka. Letisa alati, alingi alatisanga mabe. Letisa alingi alatisa so bapauvre, Letisa alingi alatisa soki bato maboma, Letisa alingi alatisa so balokuta na vie te. Letisa naleki yo na vie, mama so aleka bino na vie. Mwasi sango bayemba ye na Lwambo. Yo mama bino bayemba ye na Lwambo, mama bino aza na vie. So mama bino ayemba ete pa Lwambo, olakisanga sikoyo lepoke kaka balwambo balokola bawera bakofi kofi vie nanga mopa kwada koramani songa mbeli babeta likofi te. Yo obeti likofi okangami, eh, vie nanga sanda Kazadi obeti likofi okangami. Yo sikoyo, yo sikoyo ozwa temps, sikoyo taka balepoke na kala Lwambo obeta masolo opo te. Papa Lutumba oti okufa, omoni te, omoni mwasi nete, omoni basi mibale babimi mibale moko babeti ne bane depuis 1974 74. La meuf, elle, la maman, elle avait 18 ans, 18 ans 94, ça fait combien de temps? Ça fait combien de temps? Donc tu sais combien? Et vous mêlez. Donc yo omoni mama nanga bayemba ye balepoke pa Lwambo, Lwambo ayemba. Emoni Lwambo, Lwambo aza moto apampamba te. Longo basese ba jete ya maminge de roi, no ese expliquer vérité. Siko mwasi ba yembe na longo, mama bino ozata nini ba yembe ndeni. Mama bino ba yembe ndeni. Siko nga bima na mama bongo. C'est que mère ana ba l'époque, nga nga moko na expliquer yo eh. Miel bon, likamba miel de son. Ezongi likamba miel de son, vi na miel de son limbisanga. Ekendaka bongo matokola tokolama eh, atokolama chun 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 chun. Obi matokola lala ya Dani. Oh! Obi matoko héritier alala ya Dani. Omoto basisi world na vie ya Dani. Omoni ndenge obeti masolo ya mère na ngai héritier comprendre ngai ebene nga te. Mais ba miel de sang, ba matoko oloba vie na ngai mopa ba sanda kaza ba comprendre eh mwana mama bango toyebi ba nzembo ne ba yembela ye eh mère na mwana ma mère na bango azali mère mère ya solo. Donc ba respect bazali nango moke mati. Donc so olingi okosa neti okitisa nga ke bo basalela nga eloko tokosi. Okosi mère na soki na balare ebele mwasi asango aseka na biso te alia na biso te bimbo lia mama bimi bokangama ba courant letisa akangama ba courant azika mbala ebele moto ba pompe ba nani bazwi ye mpo ani baba mo bandaka aya nyonso bozofula makala biso olamba te na barechou yo mona nga na matete si nalambaka eloko moko ya matete biso bino bolamba na mbabola loba na ngaba loba na ngaba ndima verite ma chérie loba to ba verite moni ngaba ngaba na ndimi ngaba na ndimi mais matete te matete ngai nalamba te biso biso mokolo nasali na bara monene bara monene bana matete bayebi yango ya pope barbi na ye te so oza na ligne ntange nanga nkoma bara matete wana leti sofive na vie ya pasi biso viva bien oto viva bien boka siko lisona bete no siko ya miel de son toka na studio boyoka nzembo na ye ba maso nasali yo eza na ngoma ya motapa basi naa na zemi botala studio oyo naa na zemi jour naa na zemi bakizenga na bafilma nga na sandale tobima na shasha jour yango netisi oyebi nga monoko nanga eloba verité olobaki nabosana nabosana nde naobosana me naoloba verité naloba verité oyebi obenganga na appel video bon botala video na nga na miel de son na studio moto aobenga letisi okata nga na okota na okota ekata video na nga ekata ezaka ye abenga na césar loboko abenga na appel video toyaki na studio ya vie na biso serge toyaki na vie na biso serge tokoki na studio oyebi kaka studio nde elekaka nga na zemi na nga miel aoprotege mama zemi mpo bebe na ye miel de son abike o bebe miel aobotama il faut protéger tovandi abengi nga nga bi ah ndeko na nga na Hollande po miel lelo akomo regretter abi meta bandoki yo tobenga na video sans que nayeba po abenga na appel video ye abengaka na messenger bana mona te abenga mibali na ba messenger abenga na appel video point namoni appel video baolia na mbanga na vi na nga César Loboko miel bango na passe miel abi passe nga miel abi na nga mobali na nga naoyebe te abi mobali na nga na bi naoyebe te nga bino oyebi te abi oyebi te mba moko césar abi pasi nga miel na passe miel miel atali bo abi oh vi na nga césar loboko ah, bapesi bambote oyebani eh. apa pasi nga oyeba vi na nga césar te nga bino oyeba nga vi na nga césar te oka vi césar loboko aza vi na ami na nga vi na nga mobali na nga nanani nanana nanana ok jour wana ye te soki ezalaka na ndako ya dani soki ezalaka wapi parce que ezalaki na ndako ya dani ebizali na ndako na ye foto ba verité bana mona te nga na ye internet ya lokuta te yango bato bolandaka nga mpo navanda na lobala na explikaka bino makambo moko moko maki nabosanaka na explikaka makambo ya maître jerome mpe na moto ayebi yango mamisa mboy mamisa mboy aza faux compte aa na besoin ya ose justifie te ye moko explike nga zoso na explike yo boyo olobaka na yango te jour moko tosololaki boye obosani na yango mpo nabosanaka na asongisongi te nga nafi asongisongi te nga madi nacho nafi tolobani tolobani esili esili moto moto ake na vini nabosani mbala moko vieux césar batikali na vieux césar baliani bambanga butu wana biso tozonga 2 heures du matin bana mona ti boyebi kaka ya mami ngende royaume boyebi kaka na studio studio tozonga na biso studio ekangamaki ezalaki ti suka minuit bien 1 heure toyaki ti 1 heure du matin abenga biso nani abenga biso Serge Chibangu merci bozala natanga bien vie na nga Serge Tumba Chibangu ye wana ye wana studio jour ya mami boyebi video oyo botyatianga makolo wana baserie jour yango moto akokatanga video na nga soki ote video wana eza na bapage nyonso meme batyango bobeti kaka josé na studio ya miel bomona moto akokatanga na okanga leticia leticia ye moto anda okatanga bapele wana jour bayaka na vie na nga serge jour balala mpe yango wana babeta na mai fort omoni jour ya studio na nga babeta na mai fort nga na miel na studio sikoyo babeta na mai mais okrake miel de son. Bana mona tina expliquer bino viens na descend ekendaka bongo, ekendaka bongo te mon papa, te mon chéri d'amour, hein, ekendaka bongo. Faut na expliquer fille oyo ndenge oboya po yo boya biso nyonso, yo boya. Abengi mbala ebele. Chacha azalaki likolo. So bote na, na video wana ba Chacha rate, rate video ndo na osala ba snap na nga. Chacha azalaki te, ye na ofesa ba video na nga bo. Chacha azali likolo. Chacha kita ayekuta benga nga na okati ba pene. Chacha tunga nini yango obenga nga bi te, obenga bi, obenga nga na passe miel siko obenga nga na appel video. Ayaki na mobali mpe metalaka oza bula moni yoki bula na bino olanda Gisele. Gisele banoke Braza, nga kenda biso na bata Braza. Moni mama na biso bauta, koko na biso bauta Braza, koko na biso aza ngaba auta Braza. Ye koko na biso babotami na Braza, biso bakoko na biso babotami na Braza, mais bamama biso babotami na Kinshasa, mais biso okenda Braza te. Bibie nakenda Braza te. Yo bi nga na age mona na Gisele wa lokuta. Gisele banoke Braza, nga nalaki so na 6 ans. Gisele de baolali baseka cahier de plaisir, nga nalaki na 6 ans ok Braza. Yo olobaki ngai naza age mwana Gisele. Yo moko oloba na internet ke lipasa na ngai, lipasa ngai soko lipasa ngai lokuta. Letisa bato nyonso bacomprendre na internet oye oza lokuta, oloba vérité te. Maître Jome mpe nalala owangana maître gauche droite alama naoyedeli masolo na accident wana. Abenga maître gauche droite, maître gauche droite funa ya olala na yo bolimisanga ya Dani na mobali soki ndenge nini yango nakoki te. Baswafa alata nini o peignoir, abanda koye na nzela oya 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 soif nde akangi, akokoka te soif na se na ye, faut abeta parce que amoni ya Dani soki na mobali na telefone, soki mpe na pembeni. Nayebaka histoire na te, takaka nga na kipa ye te. Mamisa faut expliquer nga soki ezali na telefone, soki ezali histoire. Mamisa yebi, maître Jérémie mpenda mpe oyebi. Abanda oya boye, voiture moko monene tuta ye. Bana mona ti voiture etuta mwana na ayaki na bonzambe. Nzambe moto azalaki mpa na ye mpo bolingi bomona fine na makolo likolo ya sexe. Voiture etuta ye. Moto atiele bascot wana bomona wana eza maître gauche droite oyo akosaka asala video abi mami nge natindi bato bapanza voiture. Botala niveau ya kindoki. Bana mona ti tozalaka bafani bafana kwiti te, tozala bafana kwiti te. Totala makambo ndenge eleka na vie. Botalaka biso, boyeba mpe bacomportement, boyeba mpe bafaçon butu, boyeba mpe bato nde bazali. Maître gauche moto atia bascot wana baye osala video na maître gauche droit, maître gauche ke nini mami ngeni moto apanza voiture oyo bafilma ya Dani Bokombo. Oyebi makambo me ya Dani ti lelo okokoloba yango te. Ya Dani faut oloba yango, ya Dani faut bavérité ke voiture wana bapanzaka jour bozalaka na ye neti soki ozalaka na nani. Ya Dani, ya Dani na deja te ma grande sœur, mais non, bakake bokoka koloba te. Pourquoi bokoka koloba te? Faut bozwa temps ya koloba, faut bozwa te ya koexpliquer ndenge mwana asalaka voiture. Mami nge napanzi nga voiture, tala nde akosaka bino. Bino mpe bondimi, bomoni mpe ya solo ke mami nge natindi bato bapanzi voiture. Ezalaka na Paris, eyaka na mboka na bango te, ezalaka na Paris mpo na butu mpo na sexe ya maître gauche droite. Alobi nga na age mona ya Neli so lokuta. Gisele a mokolo ya Neli, Gisele a mokolo ya Niki. Sikoyo ngai nakozala mokolo monene, yo moko nono oza na mokolo na ngai mbula moko. Faut ndimaka wi eya nde mbongo kosimba mbongo na Ngola mpo yo ozalaki na foyer a na Paris, na foyer balesako papa bino atioze macumboli yo yo to papa bino acumboli wana. Nga na obokola baleki na nga na otangisa mo baclasse to na niveau moko te. Ntango yo bacumboli mpa papa bino na zemi, ngai na otangisa baleki na nga classe. Ngai na ye poto naluka omoni oyo naza nango eza mare na ngai, idéologie mare na ngai. Letisa moni nga naleki yo na kitoko mpe naleki yo na koloba mpe naleki yo na rando. Okosaka, okosaka, oye na internet kokosa bato, oye kocréer bamerde, oye kocréer baproblème. Yo créer la problème, yo créer la motu tout problème na vie. Yo na okosa motu te. Faniki Monzube, bonsoir à toi. Yo okosaka, obaki ngai na na famille noko na nga bela liboma, noko na nga abelaka, noko na nga akufa, me wana ya na nga te kokosa te. Me ya no asalaki ndumba. Gisele, Gisele na mokolo nzoto ekosa biso te. Gisele bakoko bako babibiani. Yo bimisi mbonzi lelo leki na nga mbonzi ya mama leki na nga mbonzi ela 40 ans, mbonzi ela 40 ou 41 ans, je sais même pas. Ya zizi na leme oyebi ke mbonzi aza mokolo. Olingi okosa, olingi okosa bato kaka ya lokuta. Okosi kaka, okosi, okosi, okosi. Letisa oza bula, Letisa oza internet ya kibula. Letisa balali obokasi na expliquer bino. Abengi vie na biso César Loboko, baye na César na butu wana. Abenganga bana mona nti napasa ye, napase miel. Toyaki na Chacha. Chacha nde nde toyoka naye na groupe na biso, orchestre na biso ya miel de son. Nga fai naza maa présidente, maa présidente mpo nga fai maa présidente, ah, maa présidente entrepreneuse. Siko te mena na mwa maboko makasi bekokoto banini bana mona bo comprendre kaka trop calcul. Nga mpe nakoli mpa koko, nga nakoli mpa koko koko koko, mwa calcul na vie. Donc nyonso ya makambo bacalcul nyonso elekaka te, elekaka te, eleka te. Bana mona ti naboya kozwa madame maa présidente mpo nayebi ke eza ya makambo ebele. Nga role na ngai yango wana te. Ngai vie na ngai miel eto eto eto, moto mpe atiaka te. Ngai moko azalaka pouvoir batoni toni ka moko toni na, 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 na Karel Bilombo na Antidote batali tosangana tobati nde ezalaka. Nabi te, naopesa pouvoir pa Chacha, nazwa pouvoir na pia Chacha maa président. Ye ntango ayoki kaka Chacha ta maa président, akomi oyo Chacha mobala mwasa miel. Chacha elobi eza mwasa miel. Chacha ngabi te, Chacha eza mwasa miel te. Ntango bazalaki na vie na biso, kaka vie na biso César Loboko, bana mona te abenganga sikoyo na bulke na passe miel balinga na miel. Yo combien de fois esanga nalingelo miel, nga na boya non tina Chacha libaya. Chacha olobanga bi Chacha babima na miel te. Chacha kobima na miel te. Miel azwa biso bapeti na ye. Chacha miel aobima na yo te, miel aobima na Chacha te, miel aobima na nga te. Obenga siko botuna nga bana na kombo ya Nzambe. Chacha te, tosola te. Chacha yebi makambo na oloba, nga akosaka te. Basapoto nga na internet ya lokuta te. Solange Matete, Narcisse Kwanza, master de moi, Igeti Bakika, Igeti Bakika, Narcisse Kwanza. Nga nakosa te, nga na internet ya lokuta te. Chacha yebi makambo na oloba ta, tosola te. Chacha otabaki makambo ozoloba eza ya lokuta te, eza ya solo. Abenga boye mama oyamba boye, eh, Chacha mbama na video allo te. Liboso ntango abengi na pase miel, asengi miel, miel alalisi miso. Oh. Toyaki na studio, Chacha bazwi telefone kaka nde ezalaka kaka po papa na biso, papa, papa basalelaki zuwa, eh, papa basalelaki zuwa, papa basalelaki zuwa. Si papa biso alingi mwasi libanda, okolela. Ah, vie nanga maître komeli ngai na leli, yeah, wana oya après bopola kaka. Merci mon grand frère, moi je t'aime beaucoup. Chacha miel azalaki wana e miel déjà mona déjà ke vie nanga César Loboko bazalaki na ye kale même jour na butu. Abenga biso 100 000 fois. Nabosana, naobosana te, nete so nabosani, boexplike nga nabosani. Ka na butu wana na studio abandi obenga butu wana bazalaki na vie na biso César Loboko bolingo. Abenga miel, ntango abenga miel boye, e miel aoswa na ye. Miel ayebi ke mwasi avie na nga, vie na nga miel limbisanga. Miel ekendaka bongo, miel de son ekendaka bongo. Limbisanga na désolé, hein? Na désolé, limbisanga mon chéri d'amour. Mbala moko ntango aye kozwa miel, miel abi e mbala moko Chacha ezalaki na nsima, aye na nsima miel na studio. Chacha azwi mama telefone nanga mpo eza telefone na ngai, fo abotola miel ndenge alingi. Master na ye eza mpo nga na yebisi e pesanga telefone na ngai miel naboni nanga papa e naboni nanga naboni nanga. Chacha bi o boni boolaisela miel misu boye. E Chacha osali zuwa. Chacha bi nasala zuwa mpo naza mobali na nga te, nasala zuwa ndeni namoni oza deya na mobali ya koto, komolaisa so misu koto ndeni. Tobandi koseka, nazwi telefone dokati nde omona bandirect na lalata benga lendemain nango mwasi abela manzenze. Bamona te ya mami ngeni abela manzenze. Shasha, Shasha sali zuwa, Shasha nala na miel, Shasha nalakisa ye mina mobali na ye te, mina mobali ya mutu te. Nga biboni boye mama miel ya mobali ya Shasha te te. Shasha omona ndeti miel aza ya ye moko, nalakisi mama boniki motema mabe. Naseka jour lendemain, lendemain Shasha esinga zo oh, ozwai telefone te bifo mona ndenge olalisa misu, fo mona ndenge olalisela ye nzoto wana mobali akote. Oyebi nakosa te, oyebi opeta Shasha. Shasha naolakise te, naolinga miel, naolakise boyeboye, naomona miel, miel abi, miel abi e nga amoni na mobali na ye etali nga te. Nga nakenda nga bino boya bapeti na nga, bino nyonso boya bapeti na nga. Oyebi rando nakosaka te. Yo nga na ye internet ya lokuta te. Nga na ye internet nake kosaka makambo ya lokuta, bamona nga lokuta, bamonaka ya lokuta. Nakosi. Nakosi bino te bana mona te, oyo naoloba eza vrai. Ekoleka Shati mama Yanis, Shati mama Yanis, bana moto epela Shati mama Yanis. Shati mama Yanis, Mignon Jackson, Gigi ya ba orange, jus d'orange. Yo Leticia oyebi oloba te. Yo oye na kiyanke kishege voyou bandi lokola ba serie zonga noki mama ee eh, toyokana kitoko balana nsima mikolo moke boye baseke ba jampi mama ata basuki bacoiffe bashege bashege bacoiffe sike bajampi mama so otie boto yo ozwi temps ozwi obeta tatouage na elongi omoni jeune fille ma chérie nabeta tatouage moko awa na regreta pourquoi nabeta yango na trop naturel omoni nga ta liboko omoni omoni mapeka na nga omoni mapeka na nga ndenge dégage na mwasi asalite te na mwasi propre na miyebi letiso asalite wafia salite letiso afia salite omibeta batatouage lokola bashege omoni mobali mpo alinga ata toza bavile kende tofinga ta mosusu bamibali mosusu batala biso babike peut-être eza yo te eza kaka kuma nde bokoto bamone na bino mais batala mwasi boye parents déjà ça compte dans la vie Letisa wa mapeka epolete wa masoko mabe olota babutu wa faux chéri wa makolo mabe omoni omoni mwasi ngai naza fin babenga ngo fine biso benga biso moi je suis fin fin te mais fine moi normal tranquille nga na mwasi oyo ya dani mokumba baka mwasi ba personnalité naleki yo na vie ya na obabe ya no baya babokoto bokoyi na vie ya pasi leti oyo baleki ebele oyo batika na kini bosuma yo kosala rando te omoi te osala nga video olobi nga na yeli me nga nasalaki bino video yo kizenga na mosusu ovanda boye ofinga omoni explike yo trésor trésor jour oyelanga mpe permis na kufi omoni mutu grace grace mbizi mari nasoisako te grace ndeni okosona bato bana bapermis te bakosona voiture nango aza na voiture moto ana permis te koza na voiture putain de merde putain putain de merde wa basalope hein? vous êtes des salopes hein? vous êtes des salopards bino nyonso to maboma bata mitu Laetitia boza ka farine meme na, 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 na saki moko boza bino nyonso mélange na saki pas moi ngai na na niveau na bino te ngai na na niveau na bino moni niveau na nga moni bino esi na afficha bino Chantal na osamba no na mi José na tribunal c'est pas encore fini boka c'était sili jamais mwana mado oh nafutela bino avocat oh nafutela bino avocat boso boyebi te nafutela bino avocat nasalaki première demande nasalaki avocat na nga moni bino nafutaki déjà avocat bobanga te bino kasi esili esili na internet te chantal nosamba no na tribunal bafilme wala eboka mado na mabele mama na nga akufa na mabele chantal nakota mabele so naosamba no na tribunal te naolakisa yo naolakisa yo natika yo te yo na mi josé non après na obeta bino après tosamba nano après to na récupérer yo chantal na beti yo aoyebaka nino nga natiki chantal mpo na obanga chantal chantal abeta ye nga chantal abeta nga nakota mabele bana mona te nga na teti letisa akima makambo letisa soki na ndako na obanga osenga pardon ma botala niveau na na kanda nga nga abangaka makambo te bana mona moke nalie boye yango bake nabangaka te biso eza maboma famille bitumba famille omoni oyo ngai nasalaka bosalaka te mamisa mboye baosala te ke boki oluki moto bitumba naobeta bino ngai naobeta bino te nde bosala baje trésor na fiche deja na mbila omoni na ela ye dada na fiche bino na mbila omoni vi nanga na mboko boza bien contrôlé nalakisa bino mpo moni congolais congolais aza jalouse congolais so omoni mwasi ya mondele ovivre boye nde chantal aresira vite fois oluka sikoyo omoni nde nakoma cauchemar avine baluka sikoyo bakota libala na nga bamama bokilo batimbeli ya bango sikoyo baoluka neti baluka motu na nga sikoyo na bagenre moko boye baolia nga baobebisa vie na nga baosala boye entreprise boye bimoni bino bozalaka affiche nga nazoba te naficha bino naficha bino nyonso naficha bino moni yo kutu koko shikito naficha yo deja so oyebi te yo nde moto ya liboso fo nafiche yo après trésor chantal ya dada yo ya après bosilisa ngo bokosilisa ngo ba bandoki naleki bino na vie letisa lulu swilling de moi letisa naleki yo na vie letisa naleki yo napesi ko devoir oyelanga diplome oyelinga te osumba bana obenanga naleki okomi kosa makambo okosa kokosaka te. Balala yo pa bato ebele. Ya na mwasi banda ofanda na Pologne baboye ye mpo mobali. Wana lelo te, totika. To mélanger te. Leticia wa mwana kisensu, papa bino mwana kisensu, Leticia wa faux chéri, Esther Rodriguez so omoni ke na peso passe, y a pas de souci, na peso passe okota parce que je suis vraiment désolé. Je suis désolé Esther Rodriguez. Désolé. Nayebaki efai na na yambo, maître gauche droite pe fai na yamba yo, je suis désolé. Bato ebele fai na yamba bango, ngako bakoma na koma obenga, bakoma obenga na yamba bino. Na koma obenga, bakoma obenga po ba inviter. Leticia oloba nini fi wa uta kisensu. Mona pasi. Okosaka bino boko na bonne vie biso ndenge na vie ya pasi. Botala lopango na bango. Eh, devant na pesi bino ya ya Dani Bokombe, okende Kinshasa. Okende na mai ndombe pa biso numero 13C. Oh mama zo ateka. Lopango ba Leticia ekangami na biso. Po oyo ezalaki na coin na biso ya pa Vincent. Oyo elandi ye ba Leticia biso na kati kati. Otala mapango wana misato. Pa Vincent oui, pa Vincent oui, pas mal, pas mal. Mais ya mama na biso eleki ya bino nyonso. Eleki ya mado eleki leti boko na vie ya pasi. Okofinga mère na te bandeko na ba oseko. Famille na ngai seko. Okosi toleki bino na vie. Kokotisa so complexe ngaba te. Kokotisa biso poko na ngaba kuna ba ba général bazalaka nga na mona vie men. Toyaka na papa papa mobu ya modizi, papa modizi. Totanga na ba, ba, ba nani mwana mwana ma petite sœur oh nani Gloria modizi. Aka général. Leti na leki yo na vie. Leti na yo finga yo. Yo na na sisi yo te. Yo non na silisi yo te na popolo kitoko. Yo na nga na mélangeaka te. Soki c'est fini na ye na ye la chantal na yo na popoli. Ne koko na kutu mususu na koko shikito yo c'est fini. Oza niveau na nga soutien na comprend. Déjà na pesi ko devoir. Yo mwana poto na pesi devoir nga na wuti ya ça fait pas longtemps na poto. Na pesi devoir ilanga ilanga CAP koko ilanga CAP te. Aloba njo ilanga mama bino bula okosi. Toso na bino génération le génération mama te ba génération mama te. Neti ya mana za en vie. Ya mama ba le ti lelo ya mana. Ya mana ba doba ki pa ujana. Mama Laetitia bula. Ti lelo mama Laetitia balaya kina ba koko ne bana Gisèle alibu. Tobotala mwana Gisèle mwasi. Botala mwana Gisèle. Botala leki ya Laetitia elongi mabe wana oyo natiaki wana leki ya Laetitia ya mobali na ya mwasi. Laetitia okozwa kaka mwana moko boye otia oyo kota pa bino te. Fo tia bana ye mana nyonso, tia bana ye mana. Tia bana ye mana. O tia bana ye mana obaki no papa so boti so baboti so diso papa ba papa diso kosi. Laetitia ye mana boti bino koma boti bino ba ujana. Ye mana muso masuba, ye mana caleçon masuba. Nelly kutu ko tala Nelly boya poto nzela Turquie poto apase ba liziba. Leti na leki na vie. Otika okoka nanga te. Napesaki yo déjà devoir. Napesaki yo devoir. Kolaka makambo ya lokuta te. Koyaka kokosa te yo bano mélanger puku na Thomson na na likayabu te. Te hein. J'espère oyoki nga non te. Mpo namoni Gates Congo TV moto arépondre yo. Omoni yo moto arépondre yo. Yo Laetitia. Bibiane. Bibiane ofinga Jova, ofinga Niki, ofinga ba famille non. Comme ça yo bando swana Bibiane na kini. Eh Bibiane asekwa na swana Laetitia. Eh moi mo bakona José na na matete. Yo ozwi makambo te. Aleki bino makambo. Partage esili, boza partage te, boyeba osala te, yo kutu oyeba ndenge osala te yo Leti. Yo oyeba kutu ndenge osala te yo. Nazongi su moke na ye. Maria, Maria mobali no wana no, mobali ozala na kizengi. Maria mobali no ya kizengi. Tala ta mobali no ta, akoma zoba ya yo lie na se na. Maria akoma olesa mobali se Maria. Maria ebemba tata na ya mama no ta minu mabodo. Tala yo elongi kwa fantomas. Mario oza elongi mabe. Mario oza elongi mabe. Oza tai mabe, oza tai te, oza masoko mabe, oza position te. Ntango mobali okenda kolinga, omoni lisoko wana ya mado efutaka ye. Mado atanga mama mado yete lokola mama Amida Shati. Aza jalouse. Amsterdam, Amsterdam Sule. Boka siko Amsterdam ya bi Leticia a jalouse. Leticia kuta oza jalouse na mutu nyonso, meme na groupe na bango kuna, au panza bango. Kuna so bozwi ye, mama Galili mama ndenge okolela. Omoni yo mama Galili moko yo ozalaka mama motema molamu ogeraka. Okolela, ah mama munu me foi, mama munu me foi, mama munu me foi kolela. Mario elongi mabe. Mario oza elongi mabe, Mario oza elongi mabe, Mario oza mabe. Maria ebemba tata na yo na ye mama na yo. Maria moni yo, mama na nga sisoko efuta ye. Maya yo lisoko lisoko na efuti mobali wana kizengi oyo akoma olio na se akoma zoba zoba Chimène bandoki Chimène ndoki betela nga na eloko moko oyo yo moko oyebi ba biloko na wana oyo bosololaka sololaka kuna nga nabosana wana mpo nga nabosana na nga interesaka bango te betela nga na ba verité mo bayeba Louis Suling Maria lisoko solo lisoko sola nyei lisoko sola nyei Maria faux chérie ser mobe Maria moni lisoko nga mama nanga epesaki ba ministre Maria yo oza faux chérie bana mokili bana oza elongi mabe couleur mabe couleur kubuka makolo mabe yo lisoko wana mpaka etya lokola neti yo nayebi te lisoko eza valeur te yo fo banda olala yo bakolala na, na, na clochard na balabala Maria Chérie nanga kana sike Manuela nanga kana sike Maria kitoko kana sike mana zoba nyama Maria bemba tata no libwa mama na yo bolimbisa nga leoni na bi sexe susu fena ba sexe te na tiki koma sexe Maria salite mobali salite mobali solo mobali masoko solo okomisa mobali no zoba ki jingi jingi okomisa mobali kijingijingi yo zoba maria ebembe no niyama yo maria non yaila o ngai ngai nayesaka bino ngai nayesaka bino rando eza étape par étape ntango mosusu nafingi mwa moke bafami bachante bafami balekisa na bafinga bango te me nafingi ozofinga mobi oyela bango te me nafingi kaka mwa ndambo etambolaka bongo ebemba mama na yo maria libola mama na yo na ya bano libola mobali na yo maria faux chéri lisoko ezanga valeur basa poto basa poto basa poto eh? basa poto basali zuwa bongo bango baba bandoki l'impératrice Ivan balobaka kaka maye balobaka kaka frère chéri l'impératrice Ivan balobaka kaka fana loba maria faux chéri lisoko ezanga valeur yo taka Suisse Oyeba chez boyemba limbisa nga ma Chantal limbisa nga Switzerland moyen na kangela yo moyen na kangela bote na yo motema ezali te ozali sala ya nga na te mama bote oyeba oyemba ma Chantal Switzerland oyo to bayemba Switzerland oka Suisse oka mboka Suisse maya lisoko na wana l'époque wana na Suisse oyo oyaki lisoko na osalelaki yango te osalelaki okende mobali akijingijingi kijingijingi yo omoni conseil na opesa eza bafille oyo bauti oya poto bachronifoite boprofite déjà heure yango soki ote na mwa vie mobe balare mpe bamasolo osololo midiembela mpo yango heure yango nde toprofita na bavie ngai nabeta carte nga carte na letiti obeta yango to osala marche en arrière te trop tard odinda letiti na dindisa bino nyonso na libulu omoni gladys toya Gladys Toya Gladys Toya masta na biso Gladys Toya elaka mwana vrai chéri ana mobali te asala calcul alongwa na ba bêtises oyo biso biso totambolaki tozalaki tozalaki ekiri nga na na mobali lekisa nga na abula lokola yo te yo ofinga nga ndumba lokuta okosaki no mwasi libala balala ye tala yo chantal yo kizengi chantal otinda letisa finga ye dada na loyenge Omoni te olingi okotisa kaka papa Herve na ba buzobo parce que il suffit komba ye dada ekota mama na mokuta ekotama na ndenge ya comédie na oyemba na ngai eh, nzembo nini eh, motema ezosuwa Didier Chombo na oyemba na otumbola ye dada na oseka na osala comédie mais yo okotisa ye dada ke nini ye dada lala ngai na mana otika ye dada mais Chantal il faut loba vérité moto obimisa vie na ye dada te na ofinga bino ngai na su na ofinga bino mpo na ofinga bino ngai alobaka vérité nga na internet ya lokuta te nga na lokola bino te boye internet ya kokosa non ntango yo chante ntango okota ya dada ntango na bando finga ekomi so na mélange na mélange bato nyonso bobosana nayebi te nayebi te pourquoi bo yo rando ya yo chantal okotisa bato nyonso bato nyonso to bomona wana na chocopiki lina machula lelo nakomi na ye yo moto oluka ye chocopiki akakaye nga bapromi choko aboya na ye ye parti azalaki na yo oyo parti afinga ye parti aboyi na ye bato baboyi na bango bato nyonso tongo na ozala bango bawuti mpona parce que ngo okotisa ngo na buzoba no omoi te na traumatise na cauchemar a vino chantal ti okufa okota mabe na eseko odeshe lokwana na cauchemar a vino omoni yo mpo nakoma su cauchemar a vino te soit ifo dosolola nga na yo tobafandisa biso tobongisi eloko yo oyo peut-être oluka yango wana eloko yo otikali nango yango wana so otikali bongo tokasi osala nga mabe chantal oza deja affiche Chate nga na fiche yo na mobali na yo. Na olakisa bino ke mboko eza ya bino te. Na olakisa bino ke Paris appartient à personne. On comprend moni yo. Na oza cauchemar, nga na cauchemar à vino. Oza besoin soit bavandisi biso ba mama minkonde balosi ya sasa bana oloba sœur na nga na bosani te sœur na nga bosana tanga na ba sœur na nga na poto na lingaka eh. Ya you Clinton, ma présidente hein, ya you Clinton. Ya you Clinton, allo ya you Clinton ma présidente ma ya d'amour. Ya you Clinton moni place no. Bakoremplaçaka motu te. Banda mokili esalama ti ekochangeaka te. Bakoremplaçaka te une chrétien oleki bango. Mpe moto asala na rando na oleki ye. Nalobi kaka na oyo emoni ekoti ye. Oyo amoni ekoti ye na bino basere appareil tali bino. Etali bino ba oyo botikali je m'en fous du funi boki bosubi bolali. Eh nazongi su mwa moke na ye boye sere na nga michike ba micheke si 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 ma grande sœur. Michike micheke. Baoyo nabosani nabosani baoyo nabosani te bobiki nalingaka bino te eh. Boyebaki eza mpo na bino libanga oyo ekoti bino. Après mbala nsima soki omeki na popola bino mpo bamisu na na mina bino mena waninga olongola bino te mpo na comprendre bolekana na poto basere mo boya poto bolekana basere ya kala bazoba boresir vie te bino fo boke bapriere bokota baeglise papa sa Charles Bamako bokoma osambela mpo boluka libala bowana solution te à la prochaine opopola bino oyo ameka na ngai eh oyo ameka na ngai Annabelle difficile à garer vrai chérie na yo ozongana na yo yo Leticia obakende yo ngai na obanga Chantal abeti Chantal abeta ngai mais Chantal so abeti ngai nakufi Leticia owa poubelle omoni yo yo oza poubelle internet miso comprendre internet oza faire problème wana maladi wana maladi na osilisa yango te opanzana kuna place boza kuna bowumia te bovanda te bokopanzana mpo oza problème bato nyonso bamona oyo bakinga na age mona yo bato nyonso bamona lipasa na ngai omoni monoko no erevese omoni makambo tolobaka eyebanaka bato batalaka biso batalaka biso so lelo atali biso te loba otala biso donc yeba ke makambo oloba avant na lelo econcorde te donc esimbi te letisa lipeko oyo ekozwa mokolo no sia lipeko oyo moto wa mapeka buta tondoza yeka boye no beto no beto alemba bomona akubaka boye akuba akwa mama bango akuba me babetaka bango ndeti ya mana ya mana alukaka bituba babetake tout le temps babetaki na famille na bango nyonso bata mikuse moto ya molai kaka ezalaki oyo omona wana niki wana niki mpe akolaka makolo boye aka makolo boye kizengi ta makolo atambolaka boye niki yango niki abanda okekaka boye bino bokasi bato boye bowana nini na te eh, botekami lokola lipa na nguba mabwa ma bino mabwa ma bino na esili te nazongela bino neti naleki yo na vie naleki yo na mbongo naleki yo na koloba naleki yo na matalite naleki yo na nyonso ngai nakosaka internet ngai nayaka kaka na fingi na popo naki nalali mpo maki nala maloba ya koloba obangaki nakoka kaka note moi na répondre moi nalati moi mosi nalati moi nanaka soki ota ifuni te ota ifuni te ota ifuni te omoni ocomprendre omona Moi mwasi na esala mokongo ndenge bakata ye eh, yo mangi nalingaka tatouage te omona omona mwasi ye moko osanti mwasi eh? osanti mwasi omoni nalati omoni nalati pantalon de vente tala yo nde olata pantalon pantalon echebu tala pantalon evanda na nzoto ya mwasi omoni pantalon yango omoni omoni ta Leticia moni masi nasali yo eza na ngoma ya moto pamba Leti omoni mwasi Leti omoni mwasi nazara Leti omoni mwasi Leti ta vu la femme c'est là omoni mwasi Leticia Leti omoni mwasi Leti omoni mwasi nalati eloko maboko mona bien Leti omoni mwasi omoni mwasi Leti Leti omoni mwasi omoni malgré libumu oyo ebota libumu ekolisa libumu ebota libumu oyo Leti omoni mwasi omoni ye osamba nanga loba nanga ti osamba nanga sikotaka na kitisi taka nde na kitisi sikota nde nakomi tani nakomi mama ma chérie d'amour tani nakomi ozala totanga manzaka peut-être mpe totala manzaka makolo na nga po fo totalaka mwa ndambo leta maman t'as vu hein? Je sais pas omoni omoni manzaka makolo je sais pas peut-être bomona bien te leti moni omoni mwasi nde aza naleki yo tani naza tani epatolo evandi tani epatolo evandi natali tala tala Leticia boni boye ko mbesi moni mebimba tata na oyo alala tala nde pantalon nde evandi tala tala Leticia yo pantalon eki wapi Leticia yo pantalon eki wapi yo pantalon eki wapi natie elamba ta eke mabe Leticia naleki yo omoni yo naleki yo na vie naleki yo na kitoko naleki yo Leticia jour okoma lokola so oleki nga Leticia nakufi parce que depuis moko oyebi ozala daya na complexe nanga bana bomwana. Donc oza na complexe. Lesi naleki yo na vie, naleki yo na nyonso. Dikeno naomona bacommentaire vraimen te ezoleka. Bon, c'est pas grave. Letisa, naleki yo na vie. Letisa, naleki yo. Omoni ka ensemble nalati. Letisa, osomba yango te. Omoni yo e, e, ka oyo ya likolo, omoni oyo ya likolo esombi na bodi olataki na nyonso olataki ya 20 euro na makolo na nyonso to olataki esombi ka bodi oyo ya pambo, ka oyo ka ya pambo, oyo ka ya pambo, oyo kaka 50 euro, ka oyo moko 50 euro osombi na elambo na kifutifudifudi na wana olataki na mokusi wana ya ntina te. Nalakisa eloko ya mokuse yo lelo te. Nalakisa na prix, nalakisa eloko ya mokuse na prix, nalakisa eloko ya mokuse na prix te. Yo fozwa eloko ya mokuse na prix, fozwa, fozwa eloko ya mokuse na prix. Nalakisa eloko ya mokuse eti. Omoni eloko ya mokuse te, eloko ya mokuse te, eloko ya mokuse te, eloko ya mokuse yango, hein? Yango moi eloko ya mokuse ta prix nango na oloba ku te. Ta eloko ya mokuse, ta prix nango. Bana mona ntina ye te. So bamoni, omoni eloko ya mokuse, omoni ka prix nango. Omoni eloko ya mokuse, omoni prix nango 45 euros, 45 euros, 45 euros eloko kaka ya mokuse. Omoni prix nango, hein? Omoni eloko ya mokuse, hein? Omoni prix. J'espère oteyami, hein? Eloko ya mokuse, omoni prix. Elata na chaussure osombaki mpo wa moto asali te, wafia pampamba wana niveau na nga te, wana niveau na nga te. Omoni prix ya wana, niveau na nga te, oza na niveau na nga te, imbécile. Bon, nasilisi awa. Fi ya salite ya zoba. Omoni, nalakisi yo, oza na niveau na nga te. Boabata pasi, bouta na vie ya pasi. Letisa, ndako na bino salite, elakisa exemple bana mona te. Aka biso nyonso tomonaka, tomona biso mpe koko ebola asala video na cuisine. Cuisine ezala propre, toyebi ke aza na salon te, me alekaka, tomonake malgré mwa salon eza te, mais aodévier. Leticia, alakisa biso cuisine. Koko ebola apesi ko devoir osokola elongi na salle de bain salite, barideau salite na molongo asambwa banana. Yo deja ozwa ata na toilette na yo eza salite. Mpo il faut ozalaka lokola ya poupée Barbie, Barbichette, poupée Barbie, Barbichette. Ayebi ke na butu basali ménage tous les jours na téléphone doswane boye. Ayebi ke na bana, ndako déjà vitré. Avanda na ndako ase, avant na ndako aza na bana, me aza na ndako ase kitoko. Donc ndako ndemo déjà atiango vitre lokola ka entreprise na nga nazwi local na nga. Il faut atiango propre. Yo neti eza fi ya salite, fi ya solo lisoko solo linga mobali John bisotasota. John, John libo, ya, libola mama na yo, libola papa na yo. John na obeto kala te, nga na obeto. John, John na obeto. Omoni John, nga kuna préféré na nga mundele ndombe, mundele ndombe, eh, eh, eh. Mundele ndombe, eh. Mundele ndombe, nga nalingi kutu mundele na préféré ta mundele ndombe, ata chinois de kinoa. Kendaki olinga John, mutu alataka chaussure ya solo, anie mapeka solo, poseta mwana salite. Letisi, oza stressé na vie, oza propre te, oza salite, hein? Letisi, oza salite. Letisi, oza moni ndako no. Yo kolengisa nga te. Yo moni yo, nayebi te yo kolengisa nani. Yo oza moto asolo, yo oza moto kolengisa. Okosela mami ngeni makambo, okosela mami ngeni makambo. Bonesa bino bana mwana te, akosela makambo ya Ryan. Josiane, nazwi bafan eh, babimaka na internet boye. Internet kutu fude omonana, internet fude oyebana, internet ezalaka bongo, internet etambola bongo. Fo kosamaka mpo oyebana, mpo batala yo. Nga na internet oyebana, nga kombo na nga makambo, nga kombo na nga Josiane na mondele, la fille qui dérange. Moi je dérange des gens. So namona petelo mpo natumbola bana moto mpe nasali bordel naa na makambo. Leti nakoya yo te. En plus babengaka nga, balantaka nga. Leti so obenga ndumba, okosi. Leti, yo oza bula matricule 00. Leti, okokotisa nga complexe te. Natala video leti asali na mwana. Fo totala nanu Constance. Constance akomi nini? Constance akomi nini? Je suis désolé, limbisanga Constance. Namoni vraiment video mpo komi ebele, na vraiment désolé mpona ntanga nyonso. C'est pas grave. Letisi aza salite. Na kombo ya Nzambe, Leticia aza moniki salite ya Leticia eza descendant place awuti. Leticia bokoli na ndako ya salite, koko na bino azalaki salite, ya mana azalaki salite, nga mama azalaki propre. Leticia moni lelo ba ministre ba ba comprendre que mwana ya Mado bazongi batu. Leticia na leki yo na vie. Na leki yo na ki pauvreté. Na propreté. Na leki bozaki boyaki bata pauvre. Gisèle abandaki ndumba kala. Yo sola nano yo yo apaka Gisèle na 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 nani oyo. Niki kutu oyo mulayi wana kizengi niki ko. Niki yo yo swana nani? Maria ebemba tata na yo libola mama yo libola mobali no bana bakizengi komisa mobali no zoba olesaki na se maria soife lokola leticia maria, maria alela likata alela sesa mobali leticia bolela masexe mibale eh? Leticia yo moni yo yo moza likola mama ya bino eh? Omoni yo oza maki kola ba yomba ba ndumba salite eh? Ntango olingi ofinga mama na nga nga na marie nayaka na bana mibale na kati ya libala nayoka plaisir elengi na mwana mwana nga nabote na bo jeunesse 16 ans mais nayoka plaisir elengi to na ba papa bango garde tes enfants na pete eh, c'est tes enfants yo moko eh, c'est mes enfants eh, ye moko tabengaki ma fifi ma fifi ma fifi abengaki ma fifi mwana ye aza so fi te kuma ma fifi ma fifi oka plaisir ya libala oka elengi yoka na banotangelo César Loboko Gibson vie na nga Gibson limbisa nga vie na nga Gibson mwana oyo abenga nga na paseka Gibson wanga na oswa na Gibson fana boye ba jour natiaka titre fana yamba Gibson yamba su Gibson te moto abebisa video na nga na Gibson ezalaka ye wana Gibson ake mboka na na mboka na Kenya soki wapi kobeta na Afrique mobali na nga apasi nga Gibson ebisi Gibson mobali na nga te Gibson akamwa Gibson awanga nango na misu na nga Gibson akata telefone Gibson akata telefone aye komona lokuta mabe bana mona ntie lokuta mabe na bana moto epela lokuta mabe lokuta mabe aye kokoma ngo aye kotya nyama mwasi ya Gibson aye kopeta aye kobenga yo makambo nabetelaki ka yo okobetela ngo lokuta mabe yo ya ni makwakala kekende bongo ya mwasi ya mwasi kekende bongo ya mwasi kekende bongo ya mwasi ekekende bongo base de fer ogola bonjour à toi aye kobenga lokuta mabe ya kotya na tito libumu ne lokola tito lokuta mabe ya bana moto epela faux compte apeta yo oyebisi lokuta mabe oyebisi lokuta mabe afinga ngai bi oyo nayebisi lokuta mabe te nayebisi nde mamisa mboyo ke obetelaki nga ke no egyptien na mobali no egyptien abwakisi yo donc mamisa mboyo moto abeteli yango lokuta mabe lokuta mabe feza moto amemi yango kuna ndenge asali lo stati Eh, yani makwakala yani makwakala na pose na pose yani obika ntango apetaka ti yani c'est fini là non pututu non petaka te na mai nalobaka mpo mafo oloba yani toye internet ya lokuta te pourkoi toye internet ya kokosa tokokosaka te Egyptien aboya na ye na se na yo polele ntango nene osala tour bengisa Egyptien na mboka wana Egyptien aboya na ye kokende ayebima na maître de bord ayebima na trésor zamba ayebima na maître gauche droite ayebima na vie na nga César Loboko apo ovandi bakende mwasi ya libala akotisa mibali na ndako te yo koteya nga ngai si nateyema pa mado eh, ngai si ngai aza bien coache pa mado yo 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 oyebi histoire ngai na mongala biso toyota mongo babraza banini babraza mpe bangala bazalaka oyoka histoire ya monama mama monama ayeba histoire ya monama ngai na mwana mado ngai bakocha nga deja bakocha ngai oyo libala na nga nga lela père moni père père aza moni mobali letisa moni yo yo olingaka mibali te yo olingaka nzoto yo olingaka mobali te yo oza na mobali olinga te yo olingaka eloko ya mobali yo oza na besoin eloko ya mobali mais oza na besoin ya mobali boye te nga sikoyo boye te ngai boye mpe te c'est le cœur c'est dedans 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 ça compte omona bafani nzobe baye poupée barbie barbichette baya na bajo na bango na bapalais eh, letisa naleki yo na makambo naleki yo na vie obota na tata na yo na na eloko osala no te ngai nayebisi bino bana, bana monde entier moto afingela nga Leticia eza na Kinshasa ezalaka bapropre famille na nga bapropre bapetite sœur na nga bolata kitoko bavandi bapopoli nga fi oso bapopolo na français omona sikoyo natuna so bandeko no baloba bafrançais bongo totuna na baleki na nga mibale ka bapopolo bongo totuna sikoyo so baloba bafrançais bongo leti otema na vie na nga te ça soit la dernière fois. Ya maminge moni ya maminge na ofinga ya maminge na okalikilo te ya dani bokumbe aokipe o te nayebi te ndeti nga josé naye na comprendre make yo fana sano so rando te fana tina nde bato akini bano yo fo bademare yo chaque jour get congo tv na bano tia bavideo yo na otia yo omoni bakamera ekekini eyebana na mosala te yo ezobana mosala mpo na bino eyebana bino nyonso baopopola bino nyonso eh, nga fana bano popola ngai su te ngai su na na niveau na bino te ngai nakomi chef entrepreneur ngai nakoki koboya dokende tribunal dozela na mi josé mi josé mpe akosaka yo baviolaka ye yo obi kuna kende ngai naa na mwana ok yo mpe baviolaka yo sikoyo yo baviolaka yo papa mwana yo kosala nini oyo opetaki bakable toza awa tosamba na bino mbila ayebi ntango mimi bolingo kosa bato makambo bosilisa yango ntina suka bosilisa yango me ngai nao investir na france ngai naofuta impôt nafutaka baimpôt na viva na droit na viva lokola bino te bafemme sel lokola lentise lokola kizenga ya, ya shikito te ngai afuta ngai atravaille moi je travaille naa na cdi donc nafutaka baimpôt ya mboko moi baimpôt na ngai nafutaka eloba pomba te fo loba na bino bato bolia bambonga baimpôt mpo bino bosalaka te chantal osala te Chantal osala te osala te lelo yo na ofingo te lelo yo natiki yo nano pema nano mpo namoni obouge na yo te oko bouge na yo te tosangisaka te tomelangeaka te tokozwaka te makambo ya moto mo tolatisa yango suna bato ebele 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 non nde ya pati pope baloba non likambo ya leticia fo ezalaka ya leticia fo esiyanaka na leticia nakomelangeaka te na melange sa makambo te nayo comprendre ke likambo moko fo nasilisa yango na motu moko Oh. Nana CDI hein. Nana CDI hein. Nana CDI. Nazalaka na CD nasalaka na maison de retraite hein. Boyebi. Nana CD en plus tunaka ba maison de retraite, maison de retraite ya plus cher, ya ba riche, ya bata mbongo. Ya bata mbongo, ya bata mbongo na rey ma maison hein. Wana siko devoir napesa bino. Devoir, wana eza devoir munene bosilisa yango. Na traumatisa bino boza ntango olanda nga boza ntango otala nga lelo nasuki na bino boye lobi lobi nakoya mais so nalembi lobi te fo nakipe bana naozongela bino mpo video fo nabeta bino épisode par épisode lelo mpe nakotisa so video na Gets Congo TV ya monene naosala namoni makambo eleki ebele namoni bamama makelemba bauta kosalama awa ifo nalobela yango mpe na pokwa oyo voilà letisa tika kibula olinga miel miel aboya olana maître Jérémie yo yo kutu yo kutu ngoni yo yo na liste bandumba eh. Nakoma nzambe na liste babula meme na koko ebola aza mie tala koko ebola mwana ke poubelle ya Paris na mélanger te mais na liste babula nakoma nzambe koko ebola aza mie ke yo parce que moni garçon oza ne wana nani nani bisota sota John wana komoni John te komoni Toto Toto mwana makala Tu rentres pas, hein? J'arrive, j'arrive, Lucas. Tu rentres pas, j'arrive. C'est grand-mère, ok, j'arrive. Donc, ils vont comprendre, grand-mère, obenga, maman, bokilo, obenga. Bientôt vacances, donc, biso, donc, l'Espagne, famille, mobimba. Donc, sukola masoko libanda, les sont dans la sukola lisoko libanda. Wana besoin mona lisoko, mona lisoko na kati piscine na plage te, hein. Na plage après na na piscine. Na piscine. Na ko la semaine na ndako oyo ya mobali na nga. Oyo ezalaka na, na Barcelone, na Catalonia. Na Catalonia, ndaka munene ya John na nga, po nga abala Yuda, nga abala juif. Mérida tisi toto merci. Nga abala juif. Donc nga abala Yuda. Toa na ndako ya monene na Catalonia. Donc naoke esu Catalonia na kolasa lisoko ndenge ezala basukola lisoko na plage omona eza lokola lisoko batimboko lokola bakanga ngo nwani te ya yo tya boye lokola banikanga lokola bakoka kala. Eh, leti mwasa bassin boye eh ozanga bassin letisa tani na vandi ta awa mwasa bassin letisa mwasa azala na oyo mwasi azala boye platon papa mati osanti maki te leti yo oza libumu boye bakokoma te fo batumbolo libumu bakoma obenda bagrese bakoma obenda boye bakoma oluka bakoluka position bakoluka ndenge masoko mpo olata no buchu so omoni mpe jo olongoli buchu soni bakoma oseka ono leti naleki yo naleki yo na kitoko naleki yo na michola naleki yo na makambo naleki yo naleki yo naleki yo bana mona te bobanga te rando ne tombera jamais loba otetelaki mafumbi Abi José insisanga na kota. Ok, maître gauche droite, kota na Fabien Landula, malgré na mona que te chou de moi, chéri de moi. Et natiki bino, eh natiki bino hein. Lobi, na waza na invité na ngana ba mibali, na ba na émission na nga partir lobi vraiment. Bolimbisa nga, il faut ezonga. Po faut ezonga ba émission ezonga, malgré na makambo na wasala katala mingi te ba entreprise ameli masuba, faut na bengo coach coach singa. Donc lobi ba émission faut ezonga, faut na yeba ba invité na nga na lakisa bino ki na yebo sa musala na nga ekenda bongo. Mais peut-être bozala bozala mwa décider so zwa kati, so zwa kati bokomi ozwa kati aki po nini, zwa kati po moni na vandi bonoka mwa kaka esika ya mo bokati mwa mwa otiki mwa mpepe nzoto esali mpe mwa bien, mais bozala décider oyo eza rando, oyo eza ba émission te, ba émission ezozonga. Letisa masoko plat mamisa mboyo Emili bongo loseki Emili wana bongo yebi Emili te bongo Emili nga nayebi na nga deja ye ana ana tranquillité tout na vie hein. Naleki bino hein. Natia nzembo Nico, tu peux mettre la musique ou pas? Bon, tout à l'heure nalia, non, tout à l'heure, tout à l'heure dossier non, tout toyemba, toyemba non, maître Jérémie, toyemba non, maître gauche droite, maître gauche droite nga ya lelo bana mona tia bike maître gauche droite ala nanga maître Jérémie ala nanga bokosi maître gauche droite nga ya lelo na ndako mais raté. Maître gauche droite yo yebi ti non, ça travaux ya entreprise, yo moto osalelanga bamatériel, non, yo moto nyonso na kati bamesa table wana kosalelanga kokata banini mpo kokata eza espace ya monene, faut kata otielanga triplex monene kuna ekomi kote bamachine, donc bamontage babiloko wana. Maître gauche droite oyo yebi na osala mosala na yo, donc na ofuta vraiment mpe tranquille. Na oluka na bato baza baélectricité, bato bakipa courant makasi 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 mpo basalelanga tio, donc si balekisi nga batio mpo donc ekendaka bongo. Mais wana bato ya famille, bato ya libanda te, oyo bato ya libanda neti bamaître gauche droite aye asali mosala bien pendant 2 semaines hein, une semaine esili mosala ebanda kala te. Zo na bino mondele, zo na bino hein. Zo na bino yokanga na waka ye nde bakokala yoka biso elengi, yoka elengi bonga mona moni mbongo, yokanga na wakaka elengi, elengi ya mbongo, elengi ya mbongo sala boye te, Julien kosala boye te, Julien, Julien nga soki mbongo ezali nakomi chéri, bébé, bébé, mon cœur, mon cœur, mon cœur chéri. Julien, Julien, j'arrive hein. Julien chéri, s'il te plaît, pardon hein. J'arrive hein, j'arrive, ok, c'est bon, j'arrive hein. J'arrête hein, j'arrête hein, j'arrête mama za na mobali oyo elengi ya vie. Leticia, Leticia oza na mobali te. Leticia banobotama no oyoka no ovivra te, yo vivra te, yo osala, yo ozala bolinga temporaire, oyo bolinga temporaire 2 ans, 3 ans bokabwani, wana bolingo te. Oyo bolingo ça vient du cœur. Oyebi ke ata nayoki nayoki nasumbi nie na pente mokinzi ya mobali aokanga aolenganga kaka neti nayebi vérité balibala. Naza madome libala Blandine osako bana bana na divorça, ngai naza femme mariée na oswana na bino bafemme célibataire. Ndenge nini yo moto osumbi bana na tata na yo, femme célibataire? À suivre.